nkamba. Simba Musala. Est-ce que Musala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Mwana na nkamba. Odi bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayokia. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayokia. Bino nde bakotya kimia. Baloba nyonso bapapa bazaki koloba. Même le bas na 21 eza pas na bino biso soki tokolukango tokolukana na maboka banani bino ngana za pre oyo ezali ke bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini. Pour bima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayokia. Bino nde bakotya kimia. Baloba nyonso bapapa bazaki koloba
même eloba na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba même eloba na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.
C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayokia bino nde bakotya kimia maloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboko ya banani bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisango ntango ekoki mpo tofongola lisusu mokanda ya tata nzambe na mbala ya mibale tokofongola na mokanda ya kobima Exode chapitre 20 verset 1 à 17 na nsima nde tokoleka na 12 principes ya lingomba na biso. Exode chapitre 20 verset 1 à 17 soki tomoni tokoki kotanga na kombo tata mwana mpe molimo santo mutu ya mokanda elobi mibeko zomi. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye: ngai nazali yawe nzambe na yo. Ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Egypte esika ozalaki na bowumu. Kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Kosala ekeko moko te mpo na kokumisa yango. Ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te pe kokumisa yango te. Pamba te ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa. Bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumu na bana na bango bakoko na bango pe na bana ya bakoko na bango. Kasi bato oyo balingaka ngai pe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka nsima. Kotanga kombo na ngai yawe nzambe na yo na makambo ya pamba te. Po ngai yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba. Kanisa ngai na mokolo ya kopema, komisa yango mokolo ya bosantu. Sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba. Kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai yawe nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te. Ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala baumbu na yo,
ezala banyama na yo, ezala bapaya oyo bayei kofanda epai na yo. Pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se, ebale pe biloko nyonso oyo ezali na kati. Bongo na mokolo ya sambo napemaki. Yango wana ngai Yawe na benisa mokolo ya kopema, pe nakomisa yango mokolo ya bosantu. Tosa tata na mama na yo, po ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai Yawe Nzambe na yo na pesi yo. Koboma moto te, kosala ekobo te, koyiba te, kokosela moninga makambo te, kolula eloko ya moninga te, ezala ndako na ye, mwasi na ye, mosali na ye ya mobali to ya mwasi, ezala ngombe to punda na ye, ezala ta nini. Na komba tata mwana pe Molimo Santu tokoleka na 12 principes. Tosa leta, pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Linga bato banso ata kutu bayini na yo, esengeli yo linga bango kaka. Komela likaya te, komela bangi to jamba te, komela masanga ya milangwa te, kobina te, kotala pe mabina te, kosukola bolumbu te, kolala pe bolumbu te, koswana te, kobunda pe te, kosala kisi te, pe kokende epai ya nganga kisi te, futa mpaku ya leta, kokanga kanda te, pe kobombela moninga na yo kanda te, njima mabe na yo liboso ya baninga, kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba to ngulu ya mai kolia yango te, bamakaku nyonso kolia te, kolia nyoka te. Na komba tata mwana pe Molimo Santu. Amen. Toleki na deuxième tour ya bayembi. Café
Kembera
Venez-vous près de moi, vous aurez la joie, abandonnez tout ce qui est blessé, mort. Cherchez d'abord les royaumes des cieux, et tout vous sera donné. Venez auprès de moi, vous aurez la joie. Je suis votre Dieu, je ne mens jamais. Suivez-moi aveuglément, vous aurez la joie. Dans ma gloire, il y a beaucoup de place. Abandonnez les mauvaises pratiques. Cherchez d'abord les royaumes des cieux. Vous réjouirez ensemble avec les anges. Ensemble à Jérusalem. Nous serons ensemble, nous nous réjouirons tous avec les anges. Nous serons ensemble, nous nous réjouirons tous avec les anges. Oh, quel joie ces jours-là, nous chanterons avec les anges. Oh, quel joie ces jours-là, nous chanterons avec les anges. Oh, quel joie ces jours-là, nous chanterons avec les anges. Suivez-moi aveuglément, vous aurez la joie. Dans ma gloire, il y a beaucoup de place. Abandonnez les mauvaises pratiques. Cherchez d'abord les royaumes des cieux. Vous réjouirez ensemble avec les anges. Ensemble à Jérusalem. Nous serons ensemble, nous nous réjouirons tous avec les anges. Nous serons ensemble, nous nous réjouirons tous avec les anges. Oh, quel joie ces jours-là, nous chanterons avec les anges. Oh, quel joie ces jours-là, nous chanterons avec les anges. Oh, quel joie ces jours-là, nous chanterons avec les anges. Oh, quel joie ces jours-là, nous chanterons avec. Bandissa.
Na kombo ya tata mwana pe molimo santu. Tokomi na tango ya libondeli ya pasi oyo ezingi. Na yango tokobenga mama musolongo eyenga na fliki. Papa Révérend Ezugulu Ambaya ya Kasai Oriental. Papa Révérend Badjila Daniel, chef de département pe archive pe documentation. Collège na RC. Tobi mama musolongo eyenga la fliki. Papa Révérend Ezugulu Ambaya, pasteur provincial Kasai Oriental. Papa Révérend Badjila Daniel, chef de département archive et documentation na collège RC. Kenda uwa Mungu kangena kwange kuwinikina Tubundila nakumbia tu wangu mwana muliomo santu yumba bakwabi utotondiwe tokumisiwe boleno bayimbo kata poso mobimba usabayenga yumoliomo santu tobe ngomba wa bule pabukimi be kuma moputezi bio kata du mobimba totokona ngonga obo waboleli na tina pasi ezingi mokili pasi ezingi ngomba paso katia mabota yumbo totezi kuya mokili tote wala mokili na liloba papa na ngongo bana ba bula badi boleli mbeto pito onda kwa boloko ba voyage pe bisika bandenge na ndenge dega kanisila ngwana ko to ingi kimya kata mokili mobimba kimya kata gouvernement pe kimya kata lingu tangiwa bobi mika kata no mandenge na ndenge wa makota bendenge di wa pe bolingo bawe to kimya lo polita liwa ya monimo la banyela mosuni libota lisantu to soma boko bo ebubo kata mokili wale moto bi maleli ma mwana omoko na moko kata mitema po kata mokili tunyika kwalela bendenge di wape bolingo bawe na kombi ya to ango mwana moni omusantu sumwa na meso mafwa ya muna sama Yesu wiza waya nzisa
Nkombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tata nzambe kolo mbangu papa kulutu kisoloke lukelo papa fuma mbanza dialunga na kiangani papa fuma longo diangenda kutima kiangani mama mwe bolobeli na biso na pasi nde bolo sanzola kato yembela kato kembela kabino ndenge tu lelo na esika oyo nzambe so bapone biso na likambo mosusu te bapone biso te tozala balobeli na tina ya pasi oyo eza kotungisa biso bana na bino na kati ya mokili pasi ezali solo soko tali kufa maladi bitumba tokwe na se ya makolo mabino sengi nano bolimbisi ndenge tokota batata ba mama bana na biso nzambe na biso pona kolonga na nzoto ezali pasi mingi tobunga bungaka mingi mabaku maleka ka biso mingi pona biso batu baindo ezalaka pasi kwa le atondi mingi abeta ka pe mama na bilobaloba soki pe bilobaloba ekoleka nde mingi yango bolimbisa biso bana na bino ndenge tokoti na esika oyo tata nzambe kolo Yesu pe tata molimo mosantu tokolakisa yo nini na tina ya pasi oyeli biso na mokili yo yebaki makambo yo kala meme kolo Yesu Kristo alobaka yango selon ndenge olimbolaki biso dimanche passé na Matthieu chapitre 24 kolo Yesu alobaka makambo yo kala yango biso tata molimo mosantu pesa biso kaka makambo yango lokuta ndenge koti na mokili tina mangomba basakoli ndenge na ndenge me oyo azoloba solo azali te pai na yo bitumba biye toyoka yango esa biso tomoni ete ndenge kolo Yesu alobaka ke bino bozali liboto oyo bopambwami bozali bato koko bazilaka kasi bamona yango te bopambwami po miso na bino eza komona matoi na bino eza koyoka pe boza kovivre makambo yango ikisa nde biso piko kati na tata molimo mosantu tala makila ya bana ya bato ndenge eza kosopana RDC oyo na este kuna pasi esuki kaka na RDC te Braza pe mata mazali Angola surtout toloba te papa bongisela biso po ete makolo misato oyo yango nde kome mokili mobimba toye liboso na yo papa mabepe ekomi komonana po solo ezomonana lisusu banganga nzambe te bandimi toza liso lokola bandimi te bizalele bebi mingi papa tozozila makamu isi te tozozila yo kokisa bilaka po ete na makamu isi yango bamonisa yo pasi yango bandekola biso baflutiste bauti kobeta yango kaka sikoyo te kolo yaka noki pamba te bameme na yo bakobunga yo yaka osalaka likambo nini ya mabe ndenge osakolaka sango oyo batindaki yo na yango eske osalaka mabe solo ya kolo Yesu oyo olobaka osalaka mabe kasi tozozila nde kokisa bilaka papa simba mitema ya biso bana na yo lendisa kondima na biso tozomona baninga ndenge bazokoma bazwi banzela wana toyebi yango te toyebi kasi ebele ya bana na yo tokama ata pasi nakufa pona papa simoki mbangu papa bongola biza biso pe tosepela ebele bazali awo tosepelisaka yo soko tali na bagroupe na ke uniforme oyo tosombeli bino bokende nango bokumisaka papa mutu na mutu azobunda asomba uniforme si pona lokumu na yo ata na likambo moko boko okanisela biso bana na yo te bamusu balati babotini konyataka bato
solo esili na lingomba papa bongisa lingomba na yo tozo senga pe kimia na famille esantu papa makambo ezo na yo ebele bazali awa bakoki kobunda bitumba vimbi mingi po tozomona mafingu eleki ata mosakoli bapingaka ye kasi ekomaka na niveau ete papa lakisa mokili ke libota na bino boya satana mokili ezozila makambo esikasi likambo bimba mokili ezoyeba yango te. Merci papa. Pe national na yo eke ko représenter mboka na biso olobi nini soko zilika ke batu nyonso babonga eske esengwe komona na mboka yo te bundela biso papa osala likambo yo te kasi bauti na makolo na yo manifester présence na molimo mosantu bisika nyonso masano ezo salema mingi ezali ya kolo mayele na biso ezali ya bana miketo zokoka kososola mosusu te yo bongisela biso po ete eliza epai na yo na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu wange twizidi dowiza watuvuluza evuluzi wange twizidi dowiza watuvuluza mambo mengi matuzungidi maosongezemo nguvu yoyo kufungilayo makasiku ezampanga wanaema mambo mengi matuzungidi maosongezemo nguvu yoyo kufungilayo makasiku enzampanga wanaena na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu papa simoki mbangu kianga ni nzambe molimo mosantu olimsi pamba te na kobenga kombo na yo yo ozali bule biso tozali bato ya masumu batata na biso na bamama na biso bazwelaki biso na kati ya masumu tonyataka mabele ya masumu papa na kobenga yo yo kaka libondeli ya bato ya masumu te papa diangenda ezalaka 18 juin 1992 mutu wana olobi na biso boye oza okoya kofanda libela akozwa mosala na ye akotambwisa lingomba na ye akosilisa bino pasi oyo boza na ngai akomonisa bino bisengo na 1921 boyebisaki na papa Brazzaville ayaki kosalisa misu makambo na ngai nyonso tu makobandaka na Congo Brazzaville eke na Angola nzambe na mokili mobimba Brazzaville babengaka yango ebandeli ya makambo papa Dialungana na le 16 octobre avant otika biso ti le 5 décembre na 3 heures du matin 1994 1909 oyebisi papa si okomi tata
biso tokomi bana mabota nyonso ya awa na nkamba papa Simoki Mbankiangani omoni ntina toza kopresente yo bapasi na biso papa de ngenda alobaki yo moto kosilisa yango papa de alongani alobi mabota nyonso makoya awa le 18 juin aleki na Brazzaville ayebisi biso na butu wana tata aza koya tata na nga moto akosilisa papa Simoki Mbankiangani balula nanu miso na Brazzaville makambo oyo eza koleka kuna bana na yo mibale oyo tie bilembo oyo baza kobunda bitumba papa Armel na papa Etu papa salisa bango likambo oyo ya biso na ba 26 soki ekatami na Congo Brazzaville seke na Kinshasa Angola pe katani pamba te procureur atuni pona nini makambo oyo ebandaka na Congo Kinshasa te oyo eza lingomba ya Molimo Mosanto donc Molimo Mosanto alobaki makambo na ye ekobandaka awa papa tabango sali ete yo soko sepeli biso nyonso tu bapasi oyo tozokoloba lelo oyo esili nango kaka ntango bongo na mbanza nsanda mvoala loleno obalolaki yango na boyo bazalaki na poto bekaki yango wana biso tozali na mosusu azali te oza kotindela biso banzembe oza kotindela biso makambo ebele olobi tozala kaka kimia biso tozali kaka kimia me nzoto oyo opesaki biso wana toza kotunaka yo enzampa nga kwanda yena nzembe wana papa de ngenda alobaki na ntango kotia biloko nyonso to eye papa makambo nyonso balobelaki biso toza kozela toza na elika ete tokolonga makila ekomi lokola mai koboma bango na basoso ndenge tokoboma bango tokobomela bango so bongo te yango wana yokela biso mawa ata ya mwa ndambo papa tobanda kosepela moke moke ti ntango tokokoma na nkembo ya monene oyo yobongiseli biso ntango ozokopambola biso kobosana bana na yo te papa de ngenda ayebisaki biso yango na ntango bokomona bino na Congo Brazza bandimi bakomi ya kotanga na mosapi boyeba ke likambo na ngai komi pembeni wi bandimi mingi bavandi na bandako bamosusu baboyi koya bamosusu yango wana papa mingi akoloba eza te ndenge ndeko alobi pamba te tomonaki batata ntango bazalaki na ntango banyokwami bankole bafimbu makolo na yo toza na elika salisa biso papa po ete tosalela yo pesa biso banzoto kolongono boyo mpe baza na hôpital baza kolela pesi bango ndingisa te na bandako na banzela mosusu bango moko te bamikotisi pasi bamisusu bapasi mpo na lingomba yo moko oyebisika ozomobela lingomba na yo ndenge olobi tozala pose yango wana papa toza pose na kombo misato ya bule tata mwana mpe tata Molimo Santo amen. na kombo ya tata mwana mpe Molimo Santo mpo na lipamboli ya bana mpe bozwi makabo tobengi papa Selo Mavungu Bwende Théophile aya kosala mosala yango. Communiqué urgent
na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo esengami na bandeko nyonso ya espace swahiliphone obima sikasikoyo bokutana esika bokutanaki lobi. Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tokomi na ileko topambola kabana tosengi na baboti ya bana boya ilibuso ilongo na bana na bino la grande chorale de dirigeants tambusa biso na nzembo. Tosengi kuna na baselo moko aya pwete tosala mosala. Tusa mukumbwa seye mwana itata mwanda velila tata nzambi fumuti Yesu Kristo papa simo kimbangu kiangani nzambi tukubokele mufutula fundi ya matondo ngeyi utukebile sabala mzimba utuluwakisi mulumbu kiakia nene kelumini bosu bwena programu ya bundu lietu papa tuluweke muloko lake tuvaulanga bana mukatu kubundu lietu musalafuka kiki kadi tudi batu tudi basumu kinsambi eto utulemvukile wizo kifangamina kuna chiwisi lendo kyao banzi la masengu di baneti bana ba ufantadisi yako papa musasa mwana sungulanga munzile zako za kipefe pasi dikalanga fabetu bana babatu banzi tukabwabu na tei mundu kao bakuzaye ngenzambi au kimbangu bakusalile mu kumo munakumbwa seye umwane mwanda velila kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tika toyoka liloba ya tata nzambe yawe nzambe wa biso azali mokonzi moko okolinga yawe nzambe na yo na motema moko molimo na yo mobimba mpena makanisi tika ete malako mayenga na kolaka yo mazala na motema na yo nantina ete oyebisa mango na bana na yo mpe osula mango na ntango yo fandi na kati na ndako na ntango to na ntango bozali kolala to na ntango bozali kolamuka kolo Yesu Kristo aloba ete boki ba ete bosula moko kati na bana mikete pamba te nazali koloba na bino ete
bange kuna na likolo bakotalaka elongi ya tata na ngai ntango nyonso. Tata na bino kuna na likolo alingi ete moko kati na bana mike abunga te. Yango wana soki nani akoyangela mwana moke na nkembo na ngai akoyangela ngai. Bamemela ye bana mike ete yambola bango. Baye Yesu amonaka bongo asilikaka alobana bango ete otika bana mike baya kokoka na ngai kopekisa bango te. Pamba te bokonzi ya likolo ezali mpona bato bazali na lolenge na bango. Nazali koloba solo ete soko moto nani akoyamba bokonzi ya likolo lokola mwana moke te akokota na likolo te. Azingaka bango na maboko, apambola bango, atiaka maboko likolo na bango. Toyangani awa biso banso liboso ya tata Nzambe pe liboso ya bato banso pona kopesa bana oyo na tata Nzambe pe na lingomba na ye. Tosepeli elongo na batata mpe bamama mpona likabo liuti na tata Nzambe. Tika babokola malamu bana oyo balakisa bango makambo ya kobikisa molimo na bango mpe batinda bango tango iso epai ya nkolo na biso Yesu Kristo oyo azali ndeko monene ya bana. Na kombo ya lingomba ya nkolo na biso Yesu Kristo nazali kotuna bino mibale liboso ya tata Nzambe. Bondini ete bana na bino bazali likabo euti na tata Nzambe mpe bokobokola bango kati na bolingo ya tata Nzambe uta bomwana na bango. Bondini bongo ingeta na nguya ya tata Nzambe mpe molimo santo. Bondini solo ete bokokolisa bana na bino kaka na nzela ya nkolo mpe bokobongisa bizali na bino nyonso na ndako na bino. Bondini bongo ingeta tata na mama toyambi bino na lingomba ya nkolo na biso Yesu Kristo oyo azali mobateli malamu. Tika Yawe pe abatela bino. Tika Yawe pe apesa bino ngolu na ye. Tika Yawe abongole longi na ye pa ina tobondela. Tata Nzambe na likolo tata wa biso banso. Totondi yo mpona likabo pesi na bana na yo oyo. Sunga bango babokola bana oyo na botosi mpe bolingo na yo. Pambola bango na ndako na bango. Petika ete babongisa makambo na bango kati na ndako na bango. Mpe bayebisa ezali elamu ya nkolo na biso Yesu Kristo oyo bana bakoki kolanda awa na nse. Tata Nzambe yokela biso na ntini ya bana oyo. Na mabonyo soma mokili. Bango mpe yo moko penza yebisa bango na bolingo na yo mpe kobongisa na bomoi kati na nkolo na biso Yesu Kristo na yo ya bolingo. Bongisela bango esika awa tosengi manso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo Nzambe mpe bosungia molimo lobiko na lobiko. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tokomi na eleko ya kozwa minkayulu tosengi na batata pe bamama selo boya liboso tosala mosala bandeko baflitiste botambusa biso.
alonga busy yeziko dapat tutup di batang muna basiete bangka kabale mele bawala di mo kumalong kama bangka kape bawo akeye bin kukaya ni sam kan sa babili lepo hindi na mapatulong milana Vamos usar como brincando com o zeio, uma mananga. Zila zile tu berdia kumenya mambo ini berdia mungkin yang berdia mana bawa kabulnya. Kali itu begi tunga. Bom dia. Vokisador zikala. Bawa Uang ini satu yang menguasai sahaja pada kami. Asal kita mahu asal saya jiwa lupa bersama dulu manusia. Mungkin salah saja. Tuhan yang berfirman kepada Amin.
Na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Tokofongola lisusu mukanda ya Nzambe mpona mbala misatu. Tokotanga na mikanda mibale. Yambo toleka kuna tokozonga nsima muke mpona baoyo bayaki na retard. Totangaki liboso na Somme de David 36 verset 1 à 5. Toleki na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Totangi 12 préceptes ya lingomba. Sikaboye tokotanga mikanda mibale. Tokotanga la mukanda ya Esaïe chapitre 59 1 à 8. Ezali na page 764. Ngai nazali na lingala ya sika. Esaïe chapitre 59 verset 1 à 8. Tokolega lisusu na mukanda ya Romains 7 à 24. Et na boyokani ya sika. Romains chapitre 2 verset 17 à 24. Zonga na mukanda ya Esaïe. Mutu ya mukanda elobi bakabato na Nzambe. Bokanisi te liboko ebikisa bino. Matoi na ye ezali ya kokangama po ayoka bino. Ezali bolaka bino na Nzambe na bino. Ezali mabe na bino moko moto etindaka ye aboya koyoka bino. Pamba te maboko na bino etonda na makila ya bato oyo bozali koboma. Bino etonda na lukuta pe kotonga bato. Bato makambo na tribunal. Kote asambaka na ndenge ekoki. Kanisi ya konyokola bato pe ya ezalaka kaka mabe lokola mai nyoka. Soki moto aleili nyoka akufaka na mbala moko. Pe soki atiki yango epasuka nyoka isala oyo bino bosalaka ekokani na basinga oyo barenye esalaka. Batongaka bulangeti. Bino bobele koboma bato. Maboko na bino etonda na makambo ya mobulu. Bozala lende penza pona kosala mabe. Bowelaka koboma bato oyo basali likambo te. Bokanisaka eloko mosusu te. Bobele kosala mabe. Bipai bolekaka botikalaka kaka kopanza ya boboto te pe ya bosemo. Bolingaka moto soki alanda kamakambo ya azwaka boboto te. Na komba tata mwana pe molimo santo. Toleki na mukanda ya Romains 2 verset 17 à 24. Soki tomoni tokotanga na komba mosantu. Mutu ya mukanda elobi bayuda pe bazali na masumu. Ozali kotombola mapeka po ozali muyuda. Otiaka motema na mibeko pe ozali kobeta tolo po Nzambe, po na Nzambe na yo. Oyebi makambo Nzambe alingaka. Pe na mibeko ye esi elakisa yo ndenge ya kopona makambo malamu. Yo kanisaka te oyebi kotambwisa bato bakufa miso. Pe ozali lokola mwinda pona kolakisa nzela na bato bazali kotambola na molili. Omiche molakisi ya bato bazanga mayele. Pe motei ya ba oyo bayekola te. Lokola oyebi mibeko. Okanisi te ozali mayele nyonso. Pe oyebi makambo nyonso ya solo. Bongo yo molakisi ya bato mususu. Pona nini yo moko oyekolaka te.
Yo moto oteyaka te koyiba te. Pona nini yo moko oyibaka? Yo moto olobaka te kosala ekobo te. Pona nini yo moko osalaka ekobo? Yo moto omonaka bikeko ya banzambe biloko ya lisuma. Pona nini okendeke koyiba na bandako oyo basambelaka bikeko? Obetaka tolo te, oyebi mibeko kasi otyolaka Nzambe na ndenge obukaka mibeko na ye. Pamba te ekomama boye, bapaya bakomi kotyola Nzambe ya Israeli. Na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santo. Amen. Tobondela. Granyet mintimot pe boin pe mayer. Te ibutet pe bundoi. Uyento mikorin nyamu totu numuni ma. Mama arbi chuma bar chuma rap chuma kers ba chu epet moni masira sir. Rukomba ta tromando punganja. Amen. Na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santo. Totangaki mikanda mine. Tobandaki na Somme 36, 1 à 5. Toleki na Exode 20, chapitre 20, verset 1 à 17. Totangi 12 préceptes ya lingomba na biso. Chapitre 59, verset 1 à 8. Nde tosukisi na mukanda ya Romains, chapitre 17 à 24. Bango tango babimaki na bowumbu ya 430 na Egypte. Na tango ya mosakoli Malaki, bayembaki yango ndenge biso tozali koyemba lelo. Kosanzola pe kokumisa. Na munoko na bango babengaki yango tofiloto teshiline. Zali 150. Sande yebani ba oyo bayembaki. David ayembaki 73, Asaf ayembaki 12, kola kasi 50 oyo eyebanaki bayembi. Ba oyo bayembaki te, Tata Molimo Santo ayebisi biso ba mama nde bayembaki yango. Esika oyo biso to David ayembaki. Mutuna azali kotuna. Nazali kokanisa ndenge bato mabe balobaka pona masumu. Kobanga Nzambe ezali na tina te. Kosala malamu na miso na bango ezali eloko pamba. Bakanisaka kaka kosala mabe. Bakoki koyeba mabe na bango te po baboya yango. Kuna David azali koyebisa bana Israel lelo ezali lisusu David te. Biso moko tozali koyemba banzembo yango. Tala makambo biso tozali kosala na mukolo ya lelo. Nzambe ezali na tina te. Kosala pe malamu bulu. Makambo oyo Nzambe azali kopekisa. Tokangami kaka na makambo oyo. Bobangi ya Nzambe ezali na kati na biso te. Tozali kosala makambo ya mabe na miso ya Nzambe. Toyeba pasi ezali ya makasi. Pasi ya makasi ya somo ezali liboso na biso. Tozoba to makambo tokanisa bobele mabe. Kasi soki tosali tolandi kaka banzela oyo lobiko na biso ezali te. Tokobika te, tokolonga te. Tozala na bobangi ya Nzambe. Awa banga Nzambe ezali na tina te. Kasi tango tozwamaka na pasi ezali mabe abelelaka Nzambe. Soki oke okuti okoyoka Nzambe na ngai kasi yo osalaka na Nzambe te. Oyo Nzambe alobaka otosaka te. Nzambe akosalisa yo ndenge nini? Totika kosala mabe, tosala malamu bandeko. Nde tokobika. Kasi soki totondi kaka na mubulu, tokoselaka bato makambo. Makambo tosalaka tokanaka kaka kosala mabe.
ti tovandi boye moto na moto aza na likanisi na ye. Ngai ntango nakobima boye mutu mosusu atiki ba rendez-vous na ye nyonso wana eza na ntina te. Bobangi ya Nzambe nde eleki nyonso, tobanga Nzambe, totika makambo ya mobulu, tala ndenge pasi ekomeli biso. Tokolonga te soki totiki mabe oyo te. Soki tokangami kaka na banzela ya mobulu oyo, elonga na biso ezali te. Po biso tovandi na Nzambe. Nzambe akolongisa biso te. Nzambe azalaka pembeni ya oyo atosaka. Kasi soki tokangami kaka na mobulu tolobi kobanga Nzambe ezali na ntina te, tosala ndenge tolingi. Papa aloba boye te. Oyo ye alobi yango te. Na mimoni pomba bakosala nga nini? Papa kosala nini? Kasi tango tozwamaka na pasi mbango tokimaka epai ya papa. Kolela biso nyonso ezala mutu mabe, Nzambe na ngai yakobikisa nga me na Nzambe ozali te. Na nzembo toleki na Exode. Exode elakisi kobima. Soki kobima ezalaki kokota nde ezalaki liboso. Tata Nzambe apesaki elaka na koko Abraham ete libota na ye kokende na bowumbu na ya 400. Tango elaka ekokaki bana Israel bakotaki bowumbu. Bakotaki 70 personnes. Bawumelaki kuna 430 ans. Babimaki 600,000 personnes. Moïse nde abimisaki bango. Tango bakomi na ngomba Sinai, Tata Nzambe apesi bango mibeko 10. Pamba te Tata Nzambe azali bule, esengeli bango pe bazala bule. Tango bakomi penepene ya mokili elaka, Tata Nzambe ayebisi na Moïse pona banongi 12 bakende kotala mokili. Kokende na kozonga basalaki 40 jours. Tango bazongaki bapesaki elaka na Moïse, Aaron pe lingomba mobimba ete mokili touti ezali kitoko. Eloko ya koluka kuna eza te. Likambo tomoni ya pasi bato tokuti kuna bazali minene bambinga. Tokokoka kobunda na bango te. Sango wana epesaki ezongisaki bana Israel sima. Tata Nzambe asilikaki alobi lokola botosi oyo ngai na lobi te bino nyonso bokokufa. Bana Israel basilaki na bisobe. Lelo ezali lisusu na Israel te, ezali na ngai na yo kimangiste. Bapesi biso mibeko. Mibeko yango nde ezali fongola ya lola. Soki totosi mibeko tokozala bato minene, mokili ekokamwa biso. Mokili pe ekoyeba Nzambe na biso na nzela na biso bandimi. Soki totosi tokosala bikamwa, bato ya mokili bakokamwa. Nde bakoya mbangu kosimba biso na bilamba. Tango bakoya kosimba yo na bilamba, lakisa biso Nzambe na yo. Okoloba nini? Yo musala kochola. Fongola ya lola. Balance ya molimo ekoleka. Totika kosala mabe, tosala malamu. Israel kuna Moïse nde abandaki kozwa maloba ake kolakisa. Ake kopesa bango. Bon lelo yo na ngai tokokosa nini? Tokoloba pe nini? Po Nzambe azoloba tongo pokwa. Nani akokosela muninga? Totosa mibeko. Tokozala bato minene. Ti tovandi boye. Soki bakolaka mutu moko na kati na biso ke bazoya koboma yo ata après 1 mois. Ata na minute oyo bazoya mutu wana donc okofanda lisusu te, okokima molili te, okokima eloko te, mbangu na nzela. Kasi totala nanu, tango wana soki ekoki, alobi liwa ekozala te. Nakoluka na kufa, nakomona liwa te. Nakomibwaka na mai ekosanza. Zamba ekoloba ngai te. Na michuba mbele ata na mati na etage ya suka na kiti nakokufa te. Pasi ya mila eza awa te batata na ba mama to banga. Pasi ya mila ezali awa te. To banga kanda ya Nzambe. Tata Nzambe oyo tozosakana na ye lelo azali moto. Moto mutasimbaka moto azate. Kamaradi ya moto azate. To banga to tosa mibeko. Mibeko nde lobiko.
mibeko nde esengo yango nde ekofongola nzela yango nde ekokomi totosa mibeko tozala na bobangi ya tata nzambe tokolonga nyonso oyo tozomona lelo ezali pamba oyo ebimi na monoko ya tata nzambe ekweyaka te atako bambulele mibu na midu ekokokisama toyeba kaka nyonso balaki biso tokomona yango yo batela elembo na yo nga mpe nabatela elembo na ye nde tokolonga balobi 105 ans papa Fuma Mbanza ayebisaki biso 105 bilaka ebele ekokokisama 105 bisika nyonso bato mwindo bapanza na bakozonga toyebi position bakozongela tozala ya kobongama toyebi ngonga te toyebi mukolo te likambo wana ekoyela biso na mbalaka te eloko ekolongisa biso mibeko oyo biso tozosakana nango lelo tosakana na mibeko te soki mpe otali bible mobimba oyo bolingo mibeko misala nyonso oyo tozotanga eza bareference tokangama na mibeko bolingo misala yango nde elembo ya moko na moko mukolo yango tokomona tata molimo mosantu te okomona baange liboso na yo soki osalaki malamu soki otosaka yo moko oyebi tala kaka na maboko na yo soki oza na fongola na yo soki okwesi kende koluka soki ezali bomba elembo moyini mpe akomi na kanda makasi azali koluka kobungisa bilembo ya bandimi tokangama na mibeko soki totosi te elonga na biso ezali te tala kaka moto ovandi na ye conseil nini apesaka yo conseil ya mabe kolanda te landa oyo ya malamu landa mutu ya bizaleli ya malamu nde tokolonga tozala mpe bandimi ya mandalala te mupepe ye mutu aye na likambo tala banda kala balobaki likambo yango ekokokisama mbula nini yaka tokende kuna bazozwaka noki kuna mibeko ya kuna soki obuki okufi mbala moko satana azala na mawa te satana mpe abundisaka bana na ye te soki mpe oza na elembo yo moko okomona bitumba ekozala na yo elonga ekozalaka na mibeko mwala elembo keba batela elembo na yo na mibeko bolingo misala yango nde elonga yango nde ekobatela lokola bango bazali koluka kobungisa bilembo biso tozala bandimi ya mandalala te oyoki likambo okei oleki na mupepe bato mosusu nzambe aza na ndenge atangelaka mutu na mutu masumu kolanda mutu te tala kaka ya yo ata tolingani na ndako bolingo eleki biso makasi kolanda ezaleli ya mutu te tala kaka ya yo po ndenge nzambe atangelaka bato masumu toyebi te tala kaka ya yo kolanda ya moto te na mibeko tokobeta sete na mobeko ya liboso oyo ezali na 7e verset elobi kotanga kombo ya nzambe pamba te tala lelo likambo nyonso na koloba ata namoni ke ezali ya lukuta na kombo ya tata mwana mpe molimo santu na kombo ya papa Simo wana penza omonani ke olobi ya solo nzoka nde lukuta ozokosa likambo wana ekokute biso cher kotanga kombo ya nzambe na makambo ya pamba te tango olobi na kombo ya tata mwana mpe molimo santu moto akanisi olobi ya solo nzoka nde eza lukuta lingombo oyo tango ebandaki na kala soki batieki mbangisi témoin bato nyonso bazalaki kondima kasi ya lelo biso tobimi bato ya liboso mpona kokosa totika kokosa tozalaka ndenge tobandaki tokolonga na mibeko toleki na 12 principe njima mabe na yo liboso ya baninga likambo yebi ke yo moko moto osali yango ntango bakotuna owangani kasi nayebi esika te oyo moto akoki kobomba na nzambe na miso ya nzambe molili ezalaka te ndako mpe ezalaka te miso na ye ebandaka esika avandi ti na suka mokili
esika moto akobomba na kosala mabe eza te ata okoti na se ya mabele ata okoti na libanga nzambe azomona yeba kaka esika nyonso ozotambola miso ya nzambe eza likolo na yo tobanga kanda ya nzambe totangi na mukanda Ezayi azalaki mwana ya nganga Amosa na libota ya Levi abengamaka na tata nzambe na mosala ya mosakoli asakolaki na tango ya mokonzi Uzi azalaki na kati ya basakoli minene lokola Ezekiel, Yeremia, Daniel asakolaka ete bana Israel batika mabe pamba te bakokende na bowumbu ba Ezayi bazalaki mibale ya liboso asakolaki na mokili ya Yuda makambola ebandi na premier verset esuki na 39e verset chapitre ya mibale abandaki na 40 akeiti na 66 mukanda ya Ezayi ezali na 66 chapitre yango nde ezali kolimbola mikanda ba livre 66 oyo ezali na mukanda ya boyo na Ancien Testament pe Nouveau Testament kasi esika biso totangi bazali kolakisa biso Ezayi alakisi biso bokanisi matoyi ya Nzambe ezali ya kokangama po ayoka biso miso na ye ezali ya kokangama po amona biso ezali masumu na bino nde muto ekaboli bino na Nzambe pamba te tokanaka kaka kosala mabe butu kosala bato oyo bayebi likambo te kopesa bango pasi kosala malamu ezali te tokanaka kaka kosala mabe bato ya mubulu kaka matoyi ya Nzambe ezali mukuse ekangami te miso ya Nzambe ezali mukuse loboko ya Nzambe ezali mukuse te po abikisa biso matoyi na ye ezali kokangama te ezali masumu na biso muto ezokabola biso na Nzambe bato mususu mukolo lelo bazongi sima pona nini pasi ya boye ngai banda na banda kontrole etamboli na yo ngai na kontrole pe ya yo eske libondeli napesaka Nzambe ayokaka ngai ayokaka yo po tobosanaka tango kosala lisumu obosani na yo sikoyo ngonga oyo bakoya kopesa yo etumbu koya kozwa etumbu oyebi na yo peteke etumbu oyo nazwi yango na tina lisumu oyo nasala nakokende na masumu tokendaka mbangu kasi na tubela toyokaka soni nini ke Satana akosi ngai oyo amona deja Satana ye na avion mutuka to moto komema ye na lisumu nani Satana pe adeklare tozali kosala masumu na nko tokokoselaka Satana po lisumu tango na vandinga moko na kanisi lobi penzanga na kosala boye na telemi pe na ke na kokisi yango lisumu wana Nzamba kolimbisa lisumu ya nko ezali na bolimbisi te lisumu yanko ezali na bolimbisi te batata na bamama ponga moko na kanisi yango ezana lisumu msusu nazoleka nanga na kuta nayebi te wana Nzambe soki atangelaka mutu nde nini kasi oyo na volonté na ngai tango ya kotuna Satana nde akosaki ngai mutuka te wana ezanko tango tope tokende kotubela po batiela biso bapaster totubelaka banganga Nzambe nayebi te elakisaka ke lisumu oyo balimbisi ngai lisumu pe balimbisaka na lobi na solo natiki yango pe libela na libela lelo biso ekomi habitude tokokende kotubela mususu pe azoloba a haute va nakosala yo boye nakokende kolala na se na kotubela elembo oyo elakisaka ke lisumu oyo nalimbisami toyebi yango tomonaka yango totika kosala masumu na nko tokanaka kaka kosala baninga mabe kokoselaka baninga makamu oyebi ebela bato bomi po komituna ngai na bomananu te bongo lukuto okosaka okosela moto makambo akota ndako
abimaka lisusu te, akufa pe akenda na lukuta na yo na monoko na yo, lolemo na yo. Combien de bato tobomi bisika toleka totikalaka kaka kopanza musala na biso ya bana. Pese moto soki alandi nzela na biso akenda kokutana kaka na mabe, ezali na mutu mosusu asali likambo azali te. Bato bapeseli ye témoignage balobi oyo ata bolobi nde nini bokosi, kasi mutu mosusu tika na yo wana musala la ye yango wana bakoseli ye te. Mutu nyonso akoya etina liwala yo mutu akufi oyoki bato bazoloba akufa kutu anyokoli bato mingi. Bamususu bakoregrete, mususu bakoloba akende na ye mutu mabe. Bongo soki bato balobi mutu mabe, Nzambe oyo amonaka nyonso nakobika yo pe okobika. Totika bisalasala, tolanda nzela ya solo, tozala te lokola maki ya nyoka. Soki mutu alei akufi na mbala moko, liloba na yo okomemela mutu ezalaka boboto. Mutu na mutu aza na kombo bapesa ye esika avanda, koloba na yo te mari munoko wana eloko ya mutu eleka te, wana mutu abikobo bongo kaka oyo na munoko na ye likambo ya solo ebimaka te. Bongo soki bato bapesi yo bakombo nyonso wana, Tata Nzambe okolonga na kolonga, totika distraction, tozana Nzambe. Tango etumbu na biso ekoleka ya bato nyonso ya mokili, etumbu na ngai kimbangisi, etumbu na yo kimbangisi, ekoleka bikolo nyonso ya mokili. Tina nini? Tozana Nzambe. Mikolo nyonso Nzambe azoloba biso tolobi alobaka kaka bongo, ekosala nini? Papa bandi koloba lelo alobaka kaka bongo, akosala nini? Batata na ye balobaki basalaki esalemaki te. Mais signe de temps tozomona esika tokomi, tozokende wapi, touti wapi, tozali kokende wapi. Totosa, totika distraction, ekomemela biso pasi. Tango yo opesaka moninga pasi, tango yo osalaka bato mabe, litomba nini ozwaka? Po lelo ata na tie mutu maladi na nzoto akufi, lobi nga pe na kolanda ye, tina nini ya kosala mabe? Ngola bizaleli na biso, mutu na mutu batela elembo na yo, tozala na bonjimi ya mandalala te. Na mukanda ya Rome, Polo mutakomaki yango, kasi lingomba Paul te mutatongaki. Bato batongaki lingomba ezali ba Yuda na bapaya oyo bautaki na Rome, bakendeki na Yerusalemi na fete ya Pasa pe Pentecote. Maye bamonaki na tango nguya ya Molimo Santo ekitelaki bayekoli, pe oyo esalaki bayekoli nde na kozonga na bango bafongoli lingomba. Tango Paul ayokaki ke lingomba efongwami na mboka mokonzi munene, nde azalaki na esengo, akomelaki bango mukanda, akomaki yango na kolito na ndako ya ngayo, apesaki yango na mama Selo Foib, Selo ya mwasi oyo azalaki kokende. Makambo akomaki kuna, tina komelaki bango makambo misatu. Tango akokoma kuna na Rome, bayamba ye malamu, le akabela bango mbuma ya Molimo, likabo ya Molimo Musantu. Ya misatu abuka mbuma malamu. Totangi awa, Paul azali kotuna. Omikumisaka te, oyebi mibeko, ozali moyuda. Yo muto tombolaka mapeka te, oyebi Nzambe, kasi oyebi te. Yo muto lakisaka bato mususu, yo moko omiteaka te. Yo pona nini yo moko okenda kosala ekobo? Yo moto olobaka koyiba te. Pona nini yo moko okenda koyiba? Pona nini yo mulakisi ya bato mususu, yo moko omilakisa te, kanisi ozali maele? Bapaya bakomi kochola Nzambe ya Israel pona mabe na biso. Totala nanu makambo nyonso ezali na kati na biso.
lelo mutu nyonso ata nauti kosala lisumu pourcentage ekitaka te 100%. Naza 100% kimbangisi ndenge tolati pe boye tovandi bien bandimi malamu me na mitema na biso tozokanisa kokende kosala mabe, tozokanisa kokende kobebisa, tozokanisa kokende kopanza. Tina nini ya kosala nyonso wana? Ngai motei nateyaka nani oyo ngai nazoteyaka nalandaka te? Musala na ngai kopanza, kobebisa, kopesa bato bapasi. Oteyaka nani? Nateyaka nani? Tala lelo bato mokili ndenge bakomi kochola Nzambe na biso. Na likambo ezangi tina soki esengo nini esalaka biso na yebi te. Na bato yango basalaki telefone batikali sima biso tobimi bale premier. Likambo moke ofilme opublie. Na likambo ezangi tina kopublie Nzambe. Ah, bandeko. Mukanda Nzambe na Matthieu chapitre 12:31 kolo Yesu alobi chola tata Nzambe okolimbisama, chola mwana okolimbisama. Kasi soki ocholi molimo mosantu bolimbisi ezali te tina liwa. Kasi biso tango tosalaka masumu wana tolobi nake kotubela tokende kosenga bolimbisi. Eske tozwaka bolimbisi wana? Po kolo ye moko mutalobi aho toyebaka nyonso tozosala kochola tata molimo mosantu tozali na bolimbisi te. Ata toye olibota boyeba ye kosenga bolimbisi tina na te. Po awa ekomami bongo okozwa bolimbisi te. Totika kosala makambo tozosala, totika kosala makambo tozosala pasi eza liboso. Tala nanu bikeke o eleki bato wana nyonso bazalaki bato, bazalaki bikeko te, bazalaki kaka bato ndenge biso toza lelo. Papa ako comprendre bongo kuna komprenaki te ndeni lelo biso kaka nde tobandi mokili. Nzambe soki alaki oyo ye alobi yango te. Po soki bongo alakaki na Abraham, totala na likambo Abraham asalaki. Eske likambo wana ekoki ya 400 ans ekokisamaki po ebimaki na monoko? Pa ako comprendre te. Ye mutabomaki bikeke po toko kanisa neti batente neti bikeko bato ka ndenge toza boye. Activité pe ezalaka lokola toza lelo eloko echange te. Kasi mukolo apasi mawa ezalaka te. Toyoka nanu chorale de Dieu soki akoloba nini, bato balobi nini, Nzambe alobaka bongo. Toyoka nanu makambo eza kuna. Pasi eza liboso batata na ba mama. Mutu ayebi ngonga toyebi mukolo te. Kasi tozala ya kobongama. Likambo onyonso okomona ozwi opublie na réseaux sociaux. Bongo mafinga nyonso bazofinga wana. Na ya mawa eza nde lelo. Me mukolo akanda na ye mawa ekozala te. Akoyoka mawa te. Totika distraction. Dirigent. Mingi bazali koloba ezalaka se bango sikoyo bokosutuka po Nzambe akosaka te. Mingi bazali koloba ezalaka se bango bokosutuka po Nzambe akosaka te. Bizarre como la noche, ni los que se te
likambo bilemo bya molingo bizali kamolano liloskisete tokomi asuka ya likambo bilemo bya molingo bizali kamolano liloskisete tokomi asuka ya likambo. Merci dirigeant. Lelo biso tozali koluka na ye te tolingi nini kasi signe de temps tozali komona papa akangami na ndako na bapaya toyebi makambo nzambe azobongisa kuna po toyebi mokolo te toyebi ngonga te zala ya kobongama batela elembo na yo na mibeko bolingo misala yango nde elembo po mokolo wana mutu na mutu akozala na fongola la ye na maboko okosenga moninga te okotuna moni donc mwana okotuna te ata ndenge bolingo eleki biso mingi na kati ya ndako mutu akotuna aza te yo fongola na yo okomika na porte ofongoli okote mutu akotuna yo pete mokolo yango mpe tokomona papa te po tokende koloba akoya kocomprendre nde biso lelo papa akoyoka mawa aza nde nzambe ya mawa eza nde lelo soki papa aza na mawa ezali nde mokolo ya lelo mawa ezali atia yango na mesa apesi biso action de grâce mutu na mutu azonga eza te vandi kende kotubela oyo po ntango tozwaka etumbu loko etindaka biso mpe tokosamaka nasali mabe nabosani na ngai me nzambe atangi yango mokolo ya etumbu nakososola teke mabe oyo nasala basali nga boye nzoka nde mabe na yo moko mama ya likambo tokokende nango tozala bawumbu ya mutu na mutu batela elembo na yo njimi ya mandalala te telemi tokomi na suka likambo moto na moto zala na mayele na kombo ya tata mwana mpe molimo santo amen. Tobondela tate toje na mumazulu bika nkumbo aku ya zitusu bika kifumu kya kukiza bika luzolo lwaku lwavanga mavantoto pe bonso mumazulu jakweto kalumbu utuvana elumbwe utuyambujila fuka zeto bonso bento petwa yambujiji batuvidi fuka kututwalani mpuku munuko kansi ututani na mukwambi kajikyaku kifumu yengolo yenkembo byamvu yamvu mukumbwa se ye mwana tata mwanda vele amen. Kombo yo ya bule ko de kombo yo ya bule tomi pesa banso poto bana kombo yo ba petui boy kapiko ya wende mofuti akopesa libula na oya bateli liloba kinosuka kombo yo ya bule tomi pesa banso poto koka kozwa litomba na kombo yo
bapetwi boy kampiko ya wende mofuti akopesa libula na oya bateli liloba kinosuka liloba lya nzambe lijali mwinda likomema biso tikinolola tango ya molili mwinda nde mosungi omona kuna ezali nkolo kombo oyo ya bule kombo oyo olimemya kombo oyo ya bule kombo oyo limemya liloba lya nzambe lizali mwinda likomema biso tikinolola tango ya molili mwinda nde mosungi potomona kuna ezali nkolo kombo oyo ya bule kombo oyo limemya oyo ya bule limemya.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu lelo mokolo ya lomingo mokolo monene mokolo ya tukumi bale na moko pona sanza oyo ya motoba sanza ya juin mobumu ankoto mibale na tukumi bale na motoba dimanche le 21 juin 2026 tolandi na bokebi nyonso matei mapesameli biso na maman Mingombo Iyambo Jina Yazali Selo pe moyembi na la grande chorale de dirigeants matei abongiseli biso na mikanda mine atangeli biso lo yembo ya Dawidi ya tukumisatu na motoba nzela ya yambo kino ya mitano akei na mukanda ya mibale ya Moïse mukapo ya tuku mibale nzela ya yambo kino zomi na sambo atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso akei na mukanda ya Yesaya mukapo ya tuku mitano na libua nzela ya yambo kino ya motoba pe ya sukisi na mokanda ya baloma mokapo ya mibale nzela ya zomi na sambo kino tuku mibale na mine. Psaume de David 36 versets 1 à 5. Exode chapitre 20 versets 1 à 17. Lecture des 12 préceptes de notre chère Église. Ésaïe chapitre 59 versets 1 à 8 et Romains chapitre 2 versets 17 à 24. Tozali na cérémonie ya boyambi bandeko na biso basalaki libala mabala ya kolendisa ndipo na yango to bengi papa évangéliste ya ville sainte aya kokamba biso. Merci. Mkumboase mwani mwanda velela bonso tulandi de kotata secrétaire tuwe naye focus tusala ke bampangi ba siamisa longolo la velela mulumeke ntano dina tulombele kwa tata révérend Lubanza de Sami ye tata révérend Magondo Brino ye tata c'est le responsable luta kuntwala le bakafulu. Tusamba Mkumboase mwani mwanda velela tata nzambi mfumu wetu Yesu Kristo tata Simoni Kimbangu tutombo kele vafulu kadambidan kakakoba pangi bakukasene mulukazo la vele tuzole votula fuka beni kikinge nzambo tuma votu futifanga la abone dina papa ndiat studiata tulombele wiza kale tukitwadi mamos tusali la vite ntu wasalamani mo kengse sumble vonzele kana pi Mkumboase mwani mwanda vela amen. Mkumboase mwani mwanda velela sito tanga nkanda Paulo kwa dibunde loma mukapu kya nsambanu yantika buketete na tekumi yeya
voto sole matengo mkumbwa se mwani mwanda velela. Buna nkitwa vova. Sitwa sikla masumu pasi nlemvu anyeke kabwako. Beto tafula masumu bwetu na vumina mumau diake. Kadika luzeye ko vobuna tuena tuabutu kwa mukristo Yesu tuabutu kwa mfuilo andie. Ikuma twaziko yeyandi mumboto kolo mfuilo mpasi bonso bafulu kisa Kristo mubafuwa munkembo ase. Buna tufati diata mundiatu mkadulu ya mona ya moyo. Kadivo twabunda na yeyandi mukifuani kia mfuilo andi. Sito bukala mpe mukifuani kia mfulukulu andi. Kadi tuzaidi vo weto muntu wankulu wakome yandi vakulu nsi. Mpasi ni tu ya masumu ya fukuswa katwidi vutuka kala nangama masumu diaka. Kadi wafua wakutula mu masumu. Kansi voto fwa eklisto tulekele minu vositwa kala moye yandi mpe. Butu vo Kristo buka fukuswa bubafuaka na vutuka fuako. Lufwa kaloledi vuta kunyalako. Kadi lufwa luka fuila wafuila lo masumu kia makulu. Kansi moyo ukeni na kwa nzambi keni na o. Bonto bobo. Lufote ukibanzi lampe vola fuila masumu kansi kwa nzambi luna moyo mu Kristo Yesu. Ikuma. Kalu yambu la masumu mayala zinituzenu za mfuiluko kalu dituwa mananzinu za yao. Kalu yeko la biela bieno bonso luazu bikondo lunungu kwa masumu ko. Kansi lukiyekula kwa nzambi bonso ba moyo bafukusua mubafua yibiela bieno bonso luazu bialunungu kwa nzambi. Kadi masumu kamalendi kuluyala ko. Kadi kaluena kuti ansiku ko kasi kuti anlemvo mkumbwa se mwani mwanda vela. Amen. Mkumbwa se mwani mwanda velela. Tutondeza avo mudibundu de mfumu Yesu Kristo munza kwa tumoni tata Simoni Kimba. Tusada nga siku 10 mina metambula bapangito bana ba Iseli. Sito tanga kumida nsiku dina mkumbwa se mwani mwanda velela. Nsiku watete kukala ni nzambi za nkaka ye monoko. Nsiku wanzole kukivangla ni kitekiko kakifanikia likuwa kena muzulu voleko kena vantoto. Nsiku wantatu kusala ni kumbwa yave nzambi ya kumunkatuko. Nsiku wanya banzi la lumbika lumingu pasi wakeba wike nlongo. Nsiku wantanu vumi na saku yengudi aku mpasi wazinga lumbi ya bingi munchina kuvana yave nzambi yako. Nsiku wansamba no kuvonda niko. Nsiku wansambo de kuyanga niko. Nsiku wanana kulabula niko. Nsiku wavua kutani kimbanke luvunu mumfinangana ya kuko. Nsiku wa 10 kuziana ni moyo munzo amfinangana kuko. 10 da nsiku dio fumo Yesu Kristo wasiamisa dio mumamu mamole. Dia tete. Zola fumu nzambi muntima kwa wonsono, mumwela kwa wonsono, mudieleda kuda wonsono, mungolo za kuza wonsono. Dianzole zola mfinangana kubonsu kizolanga ngeye kibeni. Vatandwa 10 da nsiku. Dibundu wa kubika 10 siku miolemi ya dibundu. Mutu wa adisa dibundu ya tata mwanda velela. Nsiku wa tete. Ziti sa luyalu lansi kadika vena luyalu kolo alebituka kwa nzambi. Nsiku wa nzole kala yezola kwa babonso no kani nkutu ntatu wako. Nsiku wa ntatu kunwe fumu vodiambako. Nsiku wa nya kunwe malavu makolo wako. Nsiku wa ntanu kukini kovo kwena tala makinuko. Nsiku wa nsamba no kuleki mwasi koye kuyobila mwasiko. Nsiku wa ntambo eda kulendi zonza yovonuanako. Nsiku wa nana kusadila nkisiko. Nsiku wa vua fuete futa ngampaku aluyalolanti. Nsiku wa 10 kulundila nkwa kunganiza bilumbuko. Nsiku wa batambi dilambi zaku kwa zimpangi zaku. Nsiku wa 10 zole kulendi dia ngulu ya vatavo ya mfinda ko ngatu nkewa nkima vo makaku kanyoka peko. Tosengi na papa musengi masengi mombo na mama akwabi monyatabole kaliboso. Esika banganzamba zali.
batata pase lutelam kansi bukaluenga wa vova bisali bya bingi bene same bene malema mengi kansi mono mwa mungeti fonsatu mono siya telema ekwenda kwa same vova kwa yandi tata yavolele masumu kuzulu yevaluselu wako kifweni deka bikwa mwana kuko upanga boso nsadi munsadi miyako sede vova kwa nanga miandi lutwala mvuatu lutili mutoko lumvu ikawo lumvana kipambo mukoko kuanje tsapatu mumalu mandi lutwala mwana ngombe wa vulu kwa lavonda utodieto yangalala kadi mwana wa wafua wakedi kansi ufulu kididiaka wavila kansi usolidaka babadika yangalala tusamba mukumbwa se mwani mwanda velela tata Simone Kimbangu ngeye imwelo ya mpaka mameme ukukutanga muntima mosi mubeto ndiona wilo ndinga kubuka tambu disya kunama ikwiza kwa ngeye bana bange bavumvuti kutia tangu mukondo kwa zitsa nsiku medibundu bubuki bakabukidi ntima pasi basi ya msalongo lo bakala munsiku ubatambula mufoko za moko maupapa ubavana mine lukukulu pasi barsiba diabudi bastambu diakala boso mbambu kula moyo musinke wa wonsono kitu lombele pfumba kupika mutemu mwanda wa kusadla wawe kwele mvumu kumbwa se mwani mwanda vela amen. Tata ye mama beno ibana banzo nsiku mebundu dieto beno kabanzenzako bundu diyanga lele wanu vutu kidi mufulu kilo sisa tukaisa jimpangise to mukumbwa se mwani mwanda vela mukumbwa se mwana mwanda vela faki batata paselo batelmisa
kuna na bandeko école biblique soki mama pasteur wa uteki na mbanda kana Equateur azali kuna aleka liboso poto sala fuka. Tusamba munkumbu ase mwani mwandavelela tata nzambi tovutira matondo kwa simpangi ziazizi vutukiri hunu kikimukala bisadi musalu yange evo mvya dangeye papa vya nene kasi bisadi bine bafyuma tukolombele babingi petone bizitu bya muzinzo tune bakente kasi katosompako utuzibula zinjile zimbaka patwa baka bodedikisa zifuka zizi patwa sala salu kangeye dibundu dinieke ndile munza ya mvimba bisalu piti toma batu babingi papa tukolombele utukumika mutu mwanda patwa kusadle kwele mvu muna nkumbu wa semo ani mwanda vituloma maonzo amen batata pastor bozo na bisika na bilo. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tuzongeli programme na biso to l'équipe na tour ya misala pe bolesi Yerusalemi semaine to kobanda lobby kino samedi le 27 lobby lundi le 22 juin dirigeant jeune Ngombe Kinsuka Mpati Noki Kimbanda mardi le 23 dirigeant maman Kanfuma Koreki Gaki Mpanga Kinsumi Pepa mercredi le 24 Faki Kamason Vunda Kinkuzu Congo. Jeudi le 25, Jiteki Kankipaku Mbunda Mpangu Kumbi. Vendredi le 26, Ajax Kanweno Kinkiesa Kisangula Yanda. Et enfin, samedi le 27 juin, Fliki Jejeki Nkalankala Makonga Nzalabula Kintu Kei Naba communiqué. Luzaïsou kwa bisikinzungila kaya luselimi diampama Landla bisalwa ntungulu ya Yerusalemu bina yetu bibitafeo kwa nzambi yetu bia ntungulu abisintu si zetu dan longo tata mfuma longo simuni kimbankenga ni mwanda vilantinu wa mintinu bokele nkangu wa onso wa kinzungila mkuiza kuntinsani ya ngolo ikala yetu mulumbu kikia tatu mercredi le 24 juin 2026 mola 14h 21 mosi nzambi yetu mumunkamba tata mfuma mbanza mfumu yisu ya nivo vuka tutungidi Yerusalemu kompasi zetu kazilindi manako enkulu undia foa kansi kadi ambudia niko beto biskinzungi lambo tetwa diantimi andudi mpasto ya indika ntinu eto nsilu luzani zalungana ngeye kwa sina diambutuku za yavuku kosi mputena yaku ngizulu ya mbote rendez-vous le 24 juin 2026 le président général signé Maya Monando Funsu pasteur Landi la zitu kitwavewa kwa nzambi eto tata simuni kimbangu kiangani tata mwanda vele lantinu wa mintinu zitu kia tambula nzenza zanizi kuizanga ku Yerusalemi munkinzi miaminene direction générale ya kinzungidila kia Yerusalemi sikidisi nkangu wa kinzungidila mata kumienana va restaurant ya zumbu ya kelasi ya kala ya zibuka mubilumbu bitatu biankinzi wale 8 juillet 2026 mudiodio hata munahata sotombola bima ebi mfundi mafuta ntsaki bikwanga madioko nguba yebia onso no bidiukanga nkuni mpeka tuvilaka nani ko yembongo bonso bunabuza zengula mumikanda la tambula bima bia onso no sibia yantika zonzama kuna cave ya Ajax tuka le 5 na te le 8 juillet 2026 ngizulu ya mbote le président général signé Maya Monando Funsu pasteur esengami na banganga nzambe nyonso tomona na lobby na réunion na biso ya chaque lundi na tribune ya monene sima ya ntinsani ya mazout mutomoko te azanga tozali pe na recensement oyo tata molimo mosantu atindaki à travers cabinet na ye ya recensement ya banganga nzambe
ya mokili mobimba. Nde sengeli na biso komema 2 photos passeport plus 2000 francs congolais. Versement, il y a rapport. Remise, il y a rapport le 8 juillet 2026. Notez bien, tous allez payer na ekateli, il y a cadeau phare. Tata Molimo Mosantu asengaki $100 nanganga nzambe nyons to 240 000 francs congolais. To banda kopesaka ndambu poete esengeli to somba 4 jeep Land Cruiser station wagon to kimalumalu tombeli biso banso boyeyi malam signé révérend Simbampaka Raymond, président national. Communiqué 3 secteurs. Ngoye lobi boye toi viokese nkinzi weto wa le 25 mai 2026 wa mbutukulu amfumu weto Yesu Kristo papa dia lungana kiangani Salomon bubu ntangu ya bantika ntungulu anzueto ya 3 secteurs ifweni imudiodio mu date ya le 26 juin 2026 tutomboka ku nkutakani kala yeto kunkamba Yerusalemi ku bureau kia ville sainte tulombele ntombokolo ya mbote pasitwa kubika mambu meto maonsono kunima nsinsani ya mazout ntombokolo ya mbote signé le président national 3 secteurs révérend Mpanzu Nzambu Philippe. Communiqué ya Ijiki Nantina ya ba programme oyo direction générale ya Ijiki et Bongisaki oyo etali opération ya $10 ya toll par jeune pe na opération Latisa Nganga Nzambe rectification esalemi par rapport ya ba date oyo epesamaki liboso nde rectification esalemi boye opération, il y a $10, il y a toll par jeune, versement, il y a mbongo et kosalema mardi le 30 juin 2026. Pendant l'opération Latsanga Nzambe, yango et kosalema lisusu le 28 juin te, kasi yango et kosalema dimanche, il y a le 26 juillet 2026. Petit Elikia était Banso Tokomi fixé. Signé Léon Xilumeso Nsituvwidi. Présidence ya Ijikinkamba ezaliko informé ba jeune oyo ba lingi ko sala jury oyo l'État ayaka ko salisa awa nankamba na ba filière oyo maçonnerie, charpenterie, menuiserie, plomberie, ferraillage, coupe et couture, apiculture, carrelage, décoration intérieure, interne ou staffage, boulangerie, agistage, etc. De bangoba koma na bureau ya ville sainte pona kokomisa kombo et paya papa Dolo Mathieu signé Léon Silmeso Ntituvwidi. Direction nationale ya Fareki Nkamba et Zaliko Sala rappel na bana nkole nyos était faite il y a le DJE Belemi moko na moko abongisaka bikateli nyos oyo epesamelaki biso ndakisa cadeau phare $20 botongi nkamba $10 botongi mémorial $10 botongi nzanzalonga $10 cadeau ya défilé kimbelekela mbongo ya ngombe pe mbongo pona mariage ya papa Simo Kimbangu na maman Mwilu signé Chimba Zola. Luza isuko bandibu baonso no bavwandanga mu 4 camps za mavata mazu za nkamba ya mavata mazungidi Yerusalemi vontangu yifuene yoyo tusasidilanga zinkunku coupe feu kina kia 3 bilumbu bibiolo batuveni kia 3 ye kia 5 konsonsiuka mu 8 heures mbantukuluku na Belgique yebosi tukwenda mu bifulu bya nkaka tutombokanga bafwana
batuka batata mamama matoko yezindumba tunata longa dia ndila yekopo dia ndwina fimaza matia ngizulu ya mboto kwa beto baonsono signé Maman Nzuzi Mbwende présidente. Esengami na bankengi nyons ya les 4 camps yankamba baye ya ba section ba responsable nyons na li biangami ya papa aumônier national Mvutu Kazola le 8 juillet 2026 biso banso tomata petokutana awana nkamba na ntina mosusu te nzambe na biso mokonzi wa bule pe mokonzi ya lingomba apesi biso esika totonga ndako na nzanza longa mokolo yango nkengi pe responsable mokote azanga oyo akozanga akotunama wabino aumônier maman aumônière nationale maman Mayingi Catherine Longi esengami na bayembi banso oyo bafandi na Lukengo bayembi ya la grande chorale de dirigeants na Kintumba na Nzundu pe Kikoka bayembi nyonso wana ya bamboka oyo totangi bino banso bokokutana mokolo mwa lobi lundi le 22 juin 2026 na ngonga ya 17h bokozala elongo na tata directeur national atombeli bino banso boyeyi malamu bokozala na temple ya Yanda signé révérend Maludi Mamfwana lisanga ya koreki ezali kosenga na ezali na esengo ya kobengisa bayembi nyonso ya koreki nkamba uta les 4 camps pe ba pèlerin baye bazwami na nkamba était na mokolo mwa lobi lundi le 22 juin 2026 tokutana na esika tokosalaka répétition na ngonga ya 17h pona ntsinsani oyo ekosalema ya intercamp pe kobongisa programme ya ba festivité ya le 17 juillet 2026 oyo pesamela biso bana ya koreki pe ya retraite spirituelle nango chef de camp nyons abongisa kimbelekela ya 1 million de francs congolais na mokolo yango mokope azanga te pe bengisi lisusu balongani na bana na biso kaka mokolo mwa lobi le 22 juillet 2026 mokolo mwa le 22 juillet 2026 ndenge tosalelaki yango na mobu moleki le 17 juillet 2025 batombeli bino banso boyeyi malam signé pour la Koreki Ville Sainte Diacre Simon Lunkembisa président national esengami na ba comité ya ba épouse et époux Faki Fluki pe MSSK ya biso awa na nkamba Ville Sainte était nasima ya honneur pe opération 3000 francs tokokutana na côté ya bureau ya Fluki pona lisolo oyo ezangaki mokolo ya vendredi yango nde chaque membre ya comité oyo misato mutu azanga te pona bobongisi ya likambo na biso toyokanaki tomonana biso banso lelo kaka boyeyi malam pour la commission responsable ya épouse Faki MSSK pe Fluki lisanga ya bazwi nzembo ba inspiré ezongisi matondi mingi na tata mulimo mo centre elongo pe na ba membre nyons ba fandi awa na nkamba na ntina ete molulu na biso ya le 18 mai molekaki na kimia pe elonga elikia ezali ete tata nzambe akopambola biso pe akopesa biso makasi po ete na édition ya 2027 tosala lisusu oyo eleki na yango pona cadeau phare esengami na inspiré mokomoko akoka kobongisa $50 versement ya mbongo yango ekobanda kosalema na sanza oyo ya juin
kino na sanza ya octobre 2026. Signé Maman Tukilunda Mfumu Clémentine. Sengami na batata ba maman pe ba jeune nyonso ya comité mixte Angola ba fleuve nakoya na liyangani ekozala mokolo molobi lundi le 22 juin 2026 na tongo sima ya ntinsani ya mazut na tribune ya monene soki opesi nanu mbongo na yote $20 ya cadeau phare mema yango po date esi eleki toluka mapamboli pe tobongama lisusu pona fête ya le 2 juillet 2026. Tomata Ebele, oui, madame, signé le président national, Papa Ntoto Luizi Mabele. Sengami Nabana Matadi, Boma, Kinza Omvwete, Pe Mwanda, Nakoya, Naliyanga Niekozala, Mokolomwa, mardi le 23 juin 2026, Natongo, Sima, Yantinsani Amazout, Ntinsani Kozala, Boye, Tadi contre Boma, Kinza Omvwete contre Mwanda, Mutukutina Ve, Boyei Malam, signé Papa Ntoto Luizi Mabele. Communiqué pour Nabana ya Banganga Nzambe, direction nationale ya Bana ya Banganga Nzambe, Mboka Nkamba Yerusalemi ya Sika Ezaliko mardi le 23 juin 2010, Simanda kwa Nzambe ya Tongo Peloku ya Nzambe na biso Tata Mulimo Santu nde banso toko kende tribune ya moke ya preski pour la réunion il y a 15 minutes ba recouvreur banso il y a les 4 camps Yerusalemi tozangate boye malamu na bino banso signé le président national Jean Mulundu Bernard. Direction nationale il y a groupe de volontaires pour Nkamba et Zaliko Sala rappel était lundi le 22 juin 2026 tokozala na réunion monene lokola momesano nangonga ya 17h sima ya soirée spirituelle mutu azanga te makambo ezali kobongwana yaka nanu oyoka mateya ya 2026 oyo direction générale apesaki biso boyeyi malamu signé le président national pour Nkamba, Papa Walembo Christopher. Direction Yamandombe et Zali Koyebisa na Batonios était Zali na remise des brevets. Mokolomoa lobby lundi le 22 juin 2026 na Tongo Sima ya Ntinsani Yamazout Baye Basilisi formation Mokote Azanga formation il y a 3 mois signé Papa Luneko Sims Kwamazai na bolandi maloba ya Nzambe na biso Tata Simon Kimbangu Kiangani mokonzi wa Bule mokonzi ya Lingomba était biso banso esengeli to yekola makomi ya mandombe na yango direction ya mandombe ezali kosenga na baye balingi kotosa etinda to maloba ya Nzambe na biso pona boyekoli boya okomisa bakombo na esika totangelaka na sima ya temple cour ekobanda mokolo mwa lundi le 29 juin 2026 na Tongo sima ya honneur ya Nzambe na biso. Rappel na bana misato Lukaya Manyanga Grand Kasai était Tata Mulimo mo centre asengi na mwana misato nyonso ya mokili mobimba apesa $10 pona kowela misala ya Nseki Mbisi mwana misato telema libela longwa na pongi tozali na likambo monene tozali komiyeba te
tokokisa posa ya tata molimo mosantu na nzela ya $10 botos eleki mbeka ya kotumba signé Maman Basikila Malata, présidente nationale. Conseillerie des ECK Nkamba et Pesi merci mingi na baboti ya bana na biso na ndenge bosungaki bana banda na maternelle, primaire pe secondaire na soutien na bino banda na biloko kino mbongo na fête na biso ya le 25 mai 2026 tika ete tata nzambe tata molimo mosantu papa Simo Kimbangu Kiangani apambola bino banso liyebisi na biso pona lelo ezali boye na mokolo ya dimanche le 28 juin 2026 bana ya kelasi na ba degré nyonso maternelle, primaire pe secondaire na biso balakisi toko pesa au revoir na tata mokonzi wa bule avant tokende na grande vacances toko pesa pe nkamba au revoir na suka ya année scolaire oyo 2025-2026 na yango baboti na biso tosengi na parents nyonso boye 1 mwana ya école nyonso alata uniforme bleu blanc 2 azala na kado na ye ya bolesi nkamba 3 pesa mwana na yo ya maternelle 1000 francs congolais oyo ya secondaire 2000 francs congolais tokotia na sani tado na biso pe toko contribuer na botongi nzanza longa elikia na biso ezali ete boko salela biso maye to sengi bino po biso banso tozwa mapamboli. Encore une fois, grand merci. Signé Madame le conseiller résident Mukobo Kawanda Marie-Thérèse. Lisanga ya ba personnes vivant avec handicap en sigle Asaki Nkamba Sengi na ba handicapé nyons ba pèlerin ba oyo ba fandi na 4 camps pe ba oyo ba sungi Yerusalemi ba sesaki ba aide pe mikolo ya 3e âge ba ya na réunion eko sangisa biso mokolo mois mardi le 23 juin 2026 na tribune Sima ya Ntinsani ya Mazout. Kobosa na pete kopo to lutu na yo oyei malam signé révérend Alvaro Alberto président national. Ba mama mafola défilé ya biloko boko makatango nyonso défilé ya kwanga na pondu yango ekozala dimanche le 5 juillet 2026 ndenge la katango nyonso ndenge wana kaka mokolo yango tokende kotika koni na ndako ya mama walungisa Fatuma pe kotoka mai pona kolambela pe mama moko amema bakwanga mibale ya minene yo akotambola na yango na pile recherche papa commandant ya la police awa sengi na mutu nyonso oyo alokotelaki ye farde ya plastique oyo ezalaki na ba document très important akoesaki yango na tronçon ou nzela ya à partir ya restaurant Lukengo kino na Ngombe Kinsuka akende kotikela ye yango na ville sainte to na Nkendolo na studio 10. Nécrologie biso Bankoko Maman Koko protocole Nankamba pe papa Masamba Edouard Mazarin musicien ya Faki Nkamba tozali koyebisa na lingomba pe bayebani na biso ete tosili kokufela maman
semeki na biso na kombo ya maman Munzwaku Marie na mokolo mwa mercredi le 17 juin 2026 na 4 heures du matin. Ye azalaki maman Selo pe volontaire afandaki na Kamason quartier maman Mwilu nzoto etiami na ndako ya malili na ngome Matadi. Programme ya Bukundi ekopesa melabiso sima sengi lisungi na mabondeli. Chorale qui a Yerusalemi, ville sainte, Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, yenaye kiadi musonga nsangu za lufua lua maman Kiansosa Fudi, yani wakele dirigeante mukele kia Yerusalemi, Nkamba, yani watu sisidi tuka mazono kia Sabala samedi le 20 juin 2026 muola ya 12h30 nsangu zozo zaluakila bana ba kele kia Yerusalemi munabizunga bia Nkamba dibundu yekuna vatadia yekwa tata chef kukan wenu voyimanaka simatuvanwa kunima bilumbu signé le président Kokila Bijos, catéchiste. Kanda de tata popi kuna vatadia nzundu betizaisa di nsangu za lufua luantekolo wakezi ezinadia mpadi Gilva kisolokele wafua kuna ni wakezi kukimvuka muki memki mafua mena kunzo ya Kiozi kuna Kinshasa vaikisa kia ya yesima luaka kuna vatadia nzundu kia ya mpimpa yesima ziama kia tanu le 26 juin kuna vatadia nzundu kaka lombele bisambu mpasivo maonsono maluta muna luvuvamu signé tata Nkala Albert chef de famille. Pe tozali na telefone balokotaki pene ya etan ya maman mfumwa Longo kuna na ngombe Kinsuka pe mwa musolo koisaki oya yebike abungisaki telefone aleka na bureau ya ville sainte toleki na mboka za Longo. Papa Mandiangu Mpudi Riki yazali flûtiste na Bumbu nganga nzambe mwana pe nganga nzambe ntekolo wa bankole mwana ya tata Mandiangu Mpudi Philippe pe mamo Mabidi Kiazi Clémentine yakobala na mama Panama Malobo Jina yazali membre ya MSSK mwana ya tata Malobo Clovis pe mamo Pichi Lungila Nelly Chako. Mariage na bango ekozala samedi le 27 juin 2026 awa kuna na Kinshasa na paroisse ya Bumbu kotamsama na révérend Mukoko Zeus. Tata Lekibo Mbamoko Clairin yazali flûtiste mwana nganga nzambe ntekolo bankole mwana ya tata Lembo Mbamoko Jean Lekibo Mbamoko Jean pe maman Ndiliwe Bochwali yakobala na mama Mwilu balekelai Jolie yazali moyembi na jeteki kuna na kan Mbaki na Kinshasa mwana ya nganga nzambe mwana ya tata balekelai André pe mama Lumba Christine libana bango kozala samedi le 25 juillet 2026 awana Nkamba Nouvelle-Jérusalem kotamsama na papa révérend Jean Bekonda Eyambe. Tata Ndandu Ulungwa Flori yazali protocole mwana ya tata
Kulungwa Marcel pe maman Nzumba Joséphine ye akobalana na maman Masiala Kibaniakina Bibish moyembi na dirigeant volontaire mwana tata Tedika Mbumba pe maman Lutonadio Lukaou Angélique libana bango kozala samedi le 25 juillet 2026 na Kinshasa Bongolo ekotam sama papa révérend Bazeidio Manzungu Séraphin. Tata Matundu Masundi Henri Yazali Moyembi na Koreki mwana tata Matundu Antoine pe maman Laoula Elisabeth Yakobalana na maman Barswa José Moyembi na dirigeant membre ya bana misatu mwana ya ndaku mwana ya tata Kuna Katukonki Stani pe maman Kupa Ndona Elisabeth libana bango kozala samedi le 1er août 2026 awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem na temple ya Mbanza ekotamsama na maman révérende Louindula Hélène tata Mwanda Mbedi yazali tolier membre ya transport mwana tata Mwanda Mbedi pe maman Tazi Kibabe Yakobalana na maman Makiese Alphonsine azali membre ya Ajax mwana tata Lupepo pe maman Bangie Kaka libana bango kozala dimanche samedi pardon le 1er août 2026 awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem na Ngombe Kinsuka ekotamsama na révérend Mabengo Faustin. Tata Nkunga Maitu Nestor yazali flûtiste moyembi na apaki membre ya presse membre ya Ajam membre ya 7 secteur ya Bandibu pe Nlongi yazali mwana tata Swenga Simon pe maman Lubelanu Marie yakobalana na maman Diankenda Mansusila Nolvi yazali membre ya Afki Jeki membre ya SPC membre ya bana misatu moyembi na dirigeant Ntekolo Bankole mwana ya nganga nzambe pe membre ya Memki mwana tata Mansusila Mambu Lazare pe maman Nsembani Marie libala bango kozala samedi le 8 août awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem na temple ya Mbanza ekotamsama na révérende Hélène Boliki Choua tata Minka Midel Jigal yazali oyembi na Jeki oyembi na Jeki membre ya Jeki membre ya Grand Bandundu membre ya association des enfants ya Jeteki mwana tata Minka Delphin pe maman Ikwela Cécile yakobalana na maman Bunkulu Choluka Priscilla oyembi na Jeteki membre ya hôtellerie scout Ijiki Afki CEK volontaire mosalina restaurant Lukengo pe mwana ya Matadi mwana ya tata Mabwaka Madiaka pe maman Pambu Ndembi libala na bango kozala samedi le 15 août 2026 na temple ya Nkamba awa na Yerusalemi ekotamsama na révérend Nsimba Mpaka Raymond tata Ndongo Makanunu Brice ye azali flûtiste membre ya département ya transport membre ya Ajax mwana tata Zingi Kumwelo pe maman Wasolwa Nsoni yakobalana na mama Kumbi Nlandu yazali membre ya Jeteki kuna na Nsona mwana ya tata Batukana Ferdinand pe maman Kundi Julienne libala na bango kozala samedi le 29 août 2026 à Nkamba Nouvelle Jérusalem ekotamsama na papa révérend
Jean Bekonda et Yambé. Tata Papi Siama Dialungana, Yazali élève, musicien, Moana Tata Siama Rifin, Pe Maman Hélène Niaoussi, Yakobalana na Maman Luzolo Ngombe Solange, membre ya MSSK, Mosali na Dungi, Mosali Pe na résidence, ya papa, membre ya comité mixte, membre ya solidarité, pe mwana Nkole, mwana ya tata Paulu Ngombe Francisco, pe maman Makwala Ndingu Jeanne, Makwala Ndongo Jeanne, libala bango kozala samedi le 5 septembre à Wanankamba, Nouvelle-Jérusalem, na temple ya Mbanza. Le temple samana papa révérend Lungu Konde François, P. Maria Jasuka, papa Mamamichi Djino, Yazali flûtiste Mosalina Mai Yasima, P. na chantier ya Grand Bandundu, Mwane Atata Manamichi, P. maman Mazalu Diauzanza Yakobalana na maman Ngabula Nkwakiadi Suzanne Yazali Moyembi na jeteki volontaire pe Mosali na Ntaka mwana ya tata Ngabula Timothée pe maman Ngatanga Georgine libana bango kozala samedi le 19 septembre 2026 à Onankamba na temple ya Mbanza ekotam sama na papa révérend Lubanzadio Samuel tokei na kopesa na mbote faki omilenge. Toyambi ba tosengi na basali pe ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC, la police nationale congolaise, hommes et femmes d'affaires, hôtel mabanzo pe sabino mbote tosengi pe na bandeko na biso ya mongomba mususu balongo bipai na bipai ba pèlerinage a na Yerusalemi pe bazali na biso elongo na temple e ya monene ya Nkamba na losambe mokolo malelo bango batelema pesa bango mbote awa toyambi recommandation ya papa Mata Makiese Lomami Yazali protestant Aouti na Gombe Matadi. Recommandation ya maman Ntumba Marie Nana Yazali sympathisante ménagère Aouti na Kinshasa et on a suite il y a 4 personnes. Recommandation ya papa Nzita Nlandu Alphonse Yepe sympathisant Aouti na Kinshasa. Recommandation, il y a papa Lilei Beyoma Pierre, sympathisant Yazali libéral, Yepe Aouti na Kinshasa. Bisikanyon Subozwami, Botele Mat, Kope Sabino, Mbote Faki, c'est pour ça. Bon, c'est bon pour topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci beaucoup kina bino fanda to senga bana bisu ba kelasi niveau maternel, primaire puis secondaire professionnel botela mabanso pesa bino mbote to sengi pe na bande kona biso banso bandimi bayena bimbangi mbangi zaka mwa mingi botela mabanso to pesa bino mbote faki musique.
topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda lobi tozalaki na nkembo monene bana na biso babalanaki papa Kombozi Guy na maman Myriam Longa otelema elongo na bambangi na bino lingomba epesa bino mbote faki sepelisa bango. Ndenge tokolobaka yango tango nyonso bango balongi na bango pamba te batosi procédure ya mariage babandaki na mariage coutumier civil pe religieux basepelisi baboti na bango batosi mibeko ya lingomba basepelisi tata molimo mosantu tobongisa maboko topesa bango mbote ekoki na bango na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup kina bino kofanda sengi na bandimi ya 4 camps ya nkamba ba choriste ba protocole scout croix rouge membre ya MSSK service d'hygiène batamsi ya misala kati na Yerusalemi ba responsable du réseau de distribution d'eau pe responsable ya service d'électricité elongo na bandimi nyonso bauti na bamboka ya section kamba botelema topesa bino mbote sengi na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yana Masenza Kikiunga petata infirmier titulaire ya centre de santé papa dia Lungana na quartier maman Mwilu na Kamason botelema topesa bino mbote elongo na ba collaborateur na bino nyonso ba médecin infirmier personnel administratif pe technique sengi na mama conseiller résident des SCK na Nkamba atelema elongo na batambusi habitelo na biso topesa bango mbote to sengi na ba chef de camp ba adjoint na bango ba chef de quartier otelema bango topesa bino mbote to sengi na bankengi balongi basel otelema bango topesa bino mbote elongo na ba mama mafola ba mama veuve to sengi pe na bandeko na biso ba yekoli na école biblique 178e promotion pe bayebanso baleka na etelo ena batelema tukopesa bango mbote elongo na bandeko na biso ya mandombe sono mandombe écriture négro-africaine ato yambi quelques bimbangi imbangi ya papa Atako Masambo Beli yazali présidente maman Atako présidente ya Koreki kuna na paroisse Ki Bomango atelema tupesa maman Masampu Diavembwa Suzanne yepe concierge actrice na ki auti na paroisse papa Simon Kimbangu na quartier Noki to sengi pe na papa na biso Luta président ya Ratelki division unique cataracte kuna na Mbangungu bino bouti na paroisse oyaki na délégation ya 30 personnes bino boye pona bolesi nkamba bisani subozwami botelema topesa bino mbote to sengi Zadi Katalai yazali catéchiste directeur technique ya Fliki kuna na paroisse ya Mango
na commune ya Kimbantseke tosengi na papa Ndoya Mbwanga yo ozali diacre ozali secrétaire adjoint Fluki division unique ya Lukaya bouti kuna na Kaza Ngulu uti kuna na Kaza Ngulu pe kimbangi ya papa Lelo Bikasulu Jean-Pierre Yozali diacre comptable ya groupement uti na paroisse ya Kimbenza Kakongo kuna na division unique ya Bafleur sikani nsubozwami potele matopesa bino mbote faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo. Merci beaucoup na kuna kufanda sengi na batata pe ba maman pasteur de cellule poste section commune territoire responsable de mouvement association service au niveau communal pardon territoire ou division unique provincial, secrétaire et inspecteur provinciaux, pasteur provinciaux, Mbote Sengi, responsable du mouvement association service au niveau national, directeur du département, responsable du cadre du centre de formation professionnelle d'un Kamba, Kandiabola, inspecteur, secrétaire comptable, évangéliste et ville sainte, Mbote Sengi, Natata directeur général et imprimerie Nabiso. Kimbangiste a télématopesa Mbote elongo na cadre nyonso administratif et technique pe to sengi na ba responsable de mouvement association et service au niveau général responsable habité le minen na biso école de formation biblique école de formation de pasteur école de missionnaire ba responsable ya ba institut supérieur pe université Papa Simon Kimbangu pe ba responsable ya faculté de théologie ya lutende le botele mabantu pe sabino Mbote a otozana quelques bimbangi kimbangi ya papa révérend Yuvula Bambuta yazali auti na paroisse Mongo Mpuku kuna na Point Noir elongo na papa Mauku Moïse papa Talukweno Benjamin pe papa Mama Ndundu Belinda kimbangi ya papa révérend Badila Paul et azali chef de département documentation et archives na collège ya RC auti na Bankongo kuna na Brazzaville pe kimbangi ya révérend Léon Honoré Punga Kumalele Yazali, pasteur de paroisse Ciné Palace, kuna na Matadi. Pe Kimbangi, ya révérend Massia Sividina Simon. Yazali, directeur général premier adjoint, ya SPK, service, ya protocole Kimbangiste. Yaki na délégation, il y a 25 membres. Sikani nsubozwami botelema kwa opesa bino Mbote faki sepul saba.
tobongisa maboko topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina biloko fanda tokei na mbote ya suka mbote pona bambuta na biso tosengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif ya bamboka nyonso bambuta bisika nyonso bozwa mbote le mailo na ba membre na bino lingomba epesa bino mbote faki sepelisa bango. Bongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci bambuta bokoki na bino kofanda tosisi bango na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo pe tobengi papa pasteur ya ville sainte pour la suite ya programme. Merci. Kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi banso matei bapesi biso na mokolo mwa lelo dimanche 21 juin 2026 maye toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika tozala kaka makasi na mabondeli mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle pe babeko tolembate misala katina Yerusalemi botongi nkamba pe tolo na tobokola batata chef de camp na banza chaque camp tokoti na phase ya babrik pona botongi nkamba tosala makasi po ete tokoka kolonga pe tobosana te ngonga ya kobongisa bisika oya balaburu yangoyo tose prepare pona oyo etali dessouchage ndenge tokangelaki yango opération mazout 3000 francs par maison tobosana yango te po ete tobundela misala ya nzanzalonga tomipesa kolala kolamuka tolingi tokota na mois de juillet les eli topesa bafungula ya bandako ya nzanzalonga toluka ko déranger programme ya tata molimo santo te malamu tozala dans les délais tina nde bazosenga kana biso
tozala bana botosi, surtout kotosa scrupuleusement ba instruction nyonso oyo tata molimo santo azali kopesa biso mpona oyo etali opération 10 000 francs par maison tobundela awa topesi merci na bandeko na biso ya Kamason mpe Kankipako, bien que nanu mpe tosilisi kotambola te tokontinue topesi mpe merci na bandeko na biso ya section Kamba oyo nanu baleki te toleka po ete mansoma leka na kimia tobosana te le 8 juillet yango ezozela biso Kanweno mpe Kanfuma tokireka ouverture na makambo na biso te pamba te ye mondimi ye kaka basili motema na ngambo mondimi yango ye mpe kaka
Sinsani na biso tokosala par partition endenge bayebisaki biso chaque partition bongisaki mbelekela na yo. Deuxième phase ezali ntinsani entre basurveillant na chorale des dirigeants. Ntinsani wane basurveillant na chorale des dirigeants pe ntinsani bapartition ya fliki yango ekosalema na mokili mobimba bisika bagroupe wana ezali. Entre basurveillant pe chorale des dirigeants tobongisa pe bimbelekela na biso e biso bamosusu totikali Koreki, Jeteki, Fareki, Ajax, Gaki, Jejeki, Scout, Croix-Rouge. Biso nyonso tokobondela nani oyo akorécupérer première place parmi biso. Nyonso pona ko bondela kaka botongi Yerusalemi. Jeudi Bakan tokozala na match retour pona ko bonge kama son akoyamba kan wenu kan kipako akoyamba. Dimanche le 28 juin na ba section tokozala na match ya Interposte awa bayebisi biso section oyo akokokisa versement ya 2,500,000 akozwa coupe. Comité mixte Angola Bas-Fleuve pe Bankole tobosana te milulu yango yebelemi na tina ya cadeau phare $1. Date ya suka ezalaki lobi samedi le 20 juin. Kasi balobi mieux vaut tard que jamais. Mwana ya Angola pe bandeko na biso ya Bas-Fleuve pe Fareki oyo nano akomisi kombo te retard ezali te. Faki na tina ya bosombi motuka ya forage $50 oyo ekatamaki na musicien moko na mokili mobimba. Biso pe tobondela posa ya tata molimo santo ezali mai ezanga te le 8 juillet
na Nkamba. Bandeko ya groupe de volontaires kimbangiste na tina ya musala makasi oto bandaki ya pressing moderne $100 na volontaire moko chaque fin du mois. Na mois de juin oyo tozali na yango ti na mois de janvier pambate coupure de ribbon ekosalema le 12 février 2027. Biso nyonso ba volontaire tolia nzete ya bololo natina ya kobongisa milulu na biso ya le 17 mars 2027 nde fliki nation Kamba babongisaki nsinsani entre bango kobanda na nation kitokota na basection. Nsinsani wana yango ekozala vendredi le 26 juin na pokwa sima ya beko na résidence liboso ya résidence ya tata Molimo Santo. Tobongama malamu po ete toya kosepelisa Nzambe na biso. Awa tozali na communiqué ya sango ya pasi po tosunga ndeko na biso. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo biso papa révérend Litoto Moniebe Michel, chef ya département ya Dekajep, pe papa Moheku Maurice, papa Moro, ya azali acteur ya GTK. Tozali koyebisa bandeko bayebani lingomba pe libota ya Grand Équateur liwa ya leki pe kulutu na biso oyo azalaki na kombo ya papa Makutu Mobonda Francis ayebanaki mingi na kombo ya Musungu ye awaki lobi samedi le 20 juin 2026 na 17h na hôpital ya Kinkole na komini ya Ntsele kuna na Kinshasa osima ya bokono ya Mokuse. Ye mowe azalaki mambo pe azalaki moyembi ya la grande chorale des dirigeants Pentekolo ya Bankole. Ya salaka bo volontaire ya Grand Équateur. Ya zalaki volontaire ya Grand Équateur pe Nandimba Nkenge azalaka pe na MKB lokola fournisseur ya mbisi ya kokauka. Ye ayaki kosukisa na Ndimba Mankondo na tango toloni kakao na kafe. Nzoto ya mowei ezwami na ndako ya Malili na morki ya Kinkole komini ya Ntsele na Kinshasa. Bolandi ya programme ekoyeba na sima de bango basengi lisungi na mabondedi de yango etiami loboko na papa révérend Litoto Moniebe Michel, pasteur, chef de département ya Dekajep. Nabanza isonionso tolandi malamu maye oyo tobongisaki na mokolo mwa lelo na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo nde tozongisi maloba na faki.
batona mai banyokwa mili kolonanga mubadimika o Afrika mokili nanga ona monelaka yango pasi batona mai banyokwa mili kolonanga mubadimika
bato na ngai banyokwami likolo na nga mpo bandiminga.
Obana makesa masolo ibenu Senota tungamata Seleki Salwata mutatusa Masamba Mose denu benu Ketikila mungi masika Ibenu la solwa Unatumambanza Seleki Ibenu la solwa Unatumambanza Seleki Ibenu la solwa Unatumambanza Yerusalemu Ibeno la sura Unatumambanza Yerusalemu Ibeno la sura Unatumambanza Yerusalemu Ibeno la sura Unatumambanza Yerusalemu Makesa masundwa Mbandwe hivize noja tumambanza Yerusalemi Beno makesa masundwa Mbandwe hivize noja tumambanza Yerusalemi Makesa masondwa Mbandwe hivize noja tumambanza Yerusalemi Beno makesa masondwa Mbandwe hivize noja tumambanza Yerusalemi Ibeno la solwa Unatumambanza Yerusalemi Ibeno la solwa Unatumambanza Yerusalemi Ibeno la solwa Unatumambanza Yerusalemi Ibeno la solwa Ibeno bana tatumambanza Ibeno bana tatumambanza Ka Mungu ukoko sonsolo bavuyeti Mulusambulu mukumba mvuluzi Nzambi ya samba masemeto Nzambi tusambanga Mukumba isu ibavuyetito Ka Mungu ukoko sonsolo bavuyeti Mulusambulu mukumba mvuluzi Aleluya Mungu koko sosolo bafileti Mulusambulu mukumba mvuluzi Nzambi ya samba masemeto Nzambi tusambanga Mukumba isu ibafileti Ka Mungu koko sosolo bafileti Mulusambulu mukumba mvuluzi Aleluya Solo bafileti Mulusambulu mukumba mvuluzi
Nzambi azamba masepito Nzambi tusambanga Mukumba Yesu ibafile teto Bamungu kukozo solo bafile ti Mulusa mulungu kwa kuluzi Aleluya Bamungu kukozo solo bafile ti Mulusa mulungu kwa kuluzi Nzambi azamba Nzambi tusambanga Mukumba Yesu ibafile Solo bafile ti Mulusa mulungu kwa kuluzi Aleluya Solo bafile ti Mulusa mulungu kwa kuluzi Umengama Solo Aleluya Solo bafile ti Mulusa mulungu Umengama nitokulilu Waikwa bose kuwatwani Solo bafile ti Mulusa mulungu kwa kuluzi Aleluya Solo bafile ti Mulusa mulungu kwa kuluzi
nakanisi ndenge nanyokomi na satana yo nde nabotama na mama nanga bolingo yango nazongiseli yo koyambanga nazala mosusu te kaka se yo nzambe nanga ndenge nanyokwami na satana yo nde olinganga liboso nabotama na mama nanga bolingo yango nazongiseli yo oyambanga nazala mosusu te kaka mama nangisi ndenge nanyokwami na satana yo nde olinganga liboso nabotama na mama nanga bolingo yango nazongiseli yo oyambanga nazala mosusu kaka se yo nzambe nanga mokili aza na bolingo lokola na mipesi na yo melanga salela nzoto nanga lolenge nanga mpe nalinga yo okotelanga na motema mobika kimbangu yo nzambe nanga yo mokeli nanga tindanga misala na yo ngai nasalela se yo nzambe nanga belema nalingi yo bolingo lokola yo ebandeli ya bolingo pesuka nango ezali na mipesi na yo nzambe nanga salela nzoto nanga lolenge lingi yo nzambe olinganganga mpe nalinga yo okotelanga na motema mobimba kimbangu yo nzambe nanga yo mokeli nanga tindanga misala na yo ngai nasalela se yo nzambe nanga belema nalingi yo misala na yo ngai nasalela se yo nzambe nanga belema nalingi yo bolingo lokola yo yo ebandeli ya bolingo pesuka nango eza
okotelanga na motema mobimba Kimbangu yo Nzambe nanga yo mokeli nanga tindanga misala na yo ngai nasalela se yo Nzambe nanga belema nalingi yo
natelemisa bokonzi bwanga nabeleli bana bama bino na bino bolingana. Simbisaka na mokili nalingi na kamata na pesa na oyo ayebima atosaka peni ngekomya yawe tango oyo toyokanaka na tata ekokie nabeleli bana baba nalingi natelemisa bokonzi bwanga nabeleli bana bama bosimba mibeko myanga nabeleli bana bama nalingi natelemisa bokonzi bwanga nabeleli bana bama bino na bino bolingana. Simbisaka na mokili nalingi na kamata na pesa na oyo ayebima atosaka peni bekomya yawe tango oyo toyokanaka na tata ekokie nabeleli bana banga nalingi natelemisa bokonzi bwanga nabeleli bana bama bosimba mibeko myanga nabeleli bana bama nalingi natelemisa bokonzi bwanga nabeleli bana bama bino na bino bolingana.
diame dia nsilulu ya ukanda diame dia nsilulu uyakaenza kanda ndombembe ya kutikao yatulao mutiame ya filika uyakaenza kanda ndombembe ya kutikao yatulao mutiame ya filika uyavangenza kanda ndombembe ya vangau Ida umberu kana diame dia nsilulu uyavangenza kanda ndombembe ya vangau Ida umberu kana diame dia nsilulu uyakaenza kanda ndombembe ya kutikao yatulao mutiame ya filika uyakaenza kanda ndombembe ya kutikao yatulao mutiame ya filika mono ya zola boba kaka batenda kembela pasi kamunu ya kutuka kwela tilulu yabavana ndakumbosi kubena tambulu Banzame ya longo yenyitu yabaimina Yerusalemi kilongo tavewa kyo Silulu zame seirungisa Kana dombe kubama wakendela Mono intande nunate maninu Mfutu ditembwenu wasepa setamwanda Mono inzande nuna te maninu Mfutu dikembwe nu waseka seta mwana Tamona sala kimokili loposo rindo pena sala kyangu Yangu ndeli botana mai ya elaka Tamona sala kimokili loposo rindo pena sala kyangu Yangu ndeli botana mai ya elaka Tamona kaboli mokili loposo rindo pena sangi kyangu Nachaya mona mokili nanga ya filika Tamona kaboli mokili loposo rindo pena sangi kyangu Nachaya mona mokili nanga ya filika Yangu ndeli botana ngai ya elaka Tamona sala kimokili loposo rindo pena sala kyangu Yangu ndeli botana ngai ya elaka Tamona kaboli mokili loposo rindo pena sangi kyangu Nachaya mona mokili nanga ya filika Tamona kaboli mokili loposo rindo pena sangi kyangu Nachaya mona mokili nanga ya filika Maina linga gedeli bozo basusu basepela Weteli botana ngai ezo malesika elaka Napesa bamo eteni moko bakoma na bojoli Mokana ngai eza tupenzoto na bimela bango Yerusalemi kilungo tupesa bino Bilaka bangai na lingi na kokisa Loposo lolindo kokama osepela Ngai nzambe na kino
nosuka nazonyiseli bino bisengo nakombaka utakala ngai nzambe na binoki nosuka nazonyiseli bino bisengo nakombaka utakala napesa bango eteni moko bakoma na bocholi mboka na ngai esantu mpe nzoto napimela bango Yerusalemi kilongo topesa bino bilaka na ngai nalingi nakokisa loposo loyindo bongama osepela ngai nzambe na bino kinosuka nazonyiseli bino bisengo nabombaka utakala ngai nzambe na bino kinosuka nazonyiseli bino bisengo nabombaka utakala likambo likweya na mokili likambo likweya na Afrika likambo likweya na Kongo batu ya mayele basangana bayekola yango sola yango nzambe balingi basangana basakola yango likambo likweya na mokili likambo likweya na Afrika likambo likweya na Kongo batu ya mayele basangana bayekola yango batu ya bwanya basangana basosola yango banganga nzambe balingi basangana basakola yango mokanda mwanzambe nzambe akokita kofanda na bato na ye esika moko likambo likweya na mokili Afrika basokosepela likambo likweya na Kongo Afrika
sepela.
mama utakala nyamuka na mwanzambe Zambe yako kitakuvana na bato naye esika moko likambo likweya na motili Afrika basogo sepela likambo likweya na Kongo Afrika basogo sepela Tata Nzambi tukutondele ya malala
bwezoka kwa mitungi nyanzo ewaweta dineti tumulenzo kandalyaso na wautuba nzulu tatanza mitukutondele Afrika ununge ukembela nani wazaya lyomu Afrika mulenda utulwa pemvuluzi imwetadidya bwezoka kwa mitungi myanso iwawetadide tsitumbulezo kandalyanso na wautu banzulu tatanzambi tukutondele yangalala Afrika ununge ukembela nani wazaya domu Afrika mulenda utulwa pemvuluzi imwetadidya bwezoka kwa mitungi myanso iwawetadide tsitumbulezo kandalyanso na wautu banzulu tatanzambi tukutondele
Na kombo ya Nzambe Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo tosili komona bokoti ya nkolo kati na tempelo e pona kowelela ngonga to invité Révérend Matondo oko komela biso na we esika. Na kombo tata mwana pe Tata Molimo Santo batata ba mama tomoni pokoti ya papa conseiller direct ya tata mokonzi ya Bule mokonzi ya Lingomba liboso na ye ezalaki bokoti ya tata mokonzi excellence gouverneur de la province de la Chopo. Toko procéder avant tout na salutation na bango délégation oye compagnie ye pays moko akozanga liloba kotikela biso te po ete sengeli lelo kaka oyo akokozonga soki topesi ye lokumu esengeli apesi biso liloba bongo tokoakompanie abimi po akokozonga na nsima mayema tikali na biso tokozanga kosakola yango te. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous avons donc quelques personnalités qui sont venues nous rendre visite, à commencer par l'honorable Rufin Kisilou, député provincial dans la province du Congo central. Honorable, veuillez vous lever afin que nous puissions vous saluer. Musique, s'il vous plaît. Tout le monde. Saluons notre frère honorable député provincial au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous faire, papa. Nous sommes la makanda manza o Yisu kulonza kesa. Que le vila kanako vous accueillerez toutes les nations. Jésus-Christ vous rassemblera. Ne l'oubliez jamais. Ça, c'est un cantique qui le dit. Nous avons donc ici la présence de monsieur Wolfgang Rasser. Il est d'origine allemande. Monsieur Rolf, veuillez vous lever afin que nous puissions vous saluer. Il est accompagné de son épouse, madame Florence Lutonto. Veuillez vous lever, maman, pour que nous puissions vous saluer. Musique, s'il vous plaît.
très fraternellement aux trois noms saints. Au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir. Nous avons tantôt signalé la présence de son Excellence, Monsieur le gouverneur de la province du Chopo. Avant d'y arriver, nous avons une forte délégation qui l'accompagne. Nous avons donc la présence du professeur Enosine Pounéa Tekpibele Massoudi, qui est son directeur de cabinet. Papa, veuillez vous lever afin que nous puissions vous saluer. Nous avons la présence de M. Jacques Chirac Longo Likenioule, chargé des missions auprès du gouverneur. Papa, allez-vous afin que nous puissions vous saluer. Nous avons la présence de Papa Loanga Konga Jospin, ambassadeur itinérant, président du centre de recherche Kimbangu. Papa, levez-vous afin que nous puissions vous saluer. Nous avons la présence de Papa Abazi Cédric, son directeur de cabinet, donc de Papa Loanga Konga. Papa, levez-vous afin que nous puissions vous saluer. Nous avons la présence de Maman Loanga Sylvie, directrice générale du CRAC et du Unity Group, Maman Télématopesa Yombote. Nous avons la présence de Papa Bomboli Roger, représentant, cher révérend pasteur, représentant de la province de la Chopo, révérend pasteur Télématopesa Yombote. Yom t'accompagner, Papa gouverneur. Enfin, nous avons notre frère Papa Kibangoudi André, qui est le président général de la Fareki, point focal de l'église Kimbanguiste auprès du ministère de la Culture. Papa Telemato Pesayo Mbote. Tous les autres accompagnants, les cadres administratifs, techniques, chauffeurs, surveillants, sûreté, Bote les mapé, les longs autour de Sabino Mbote. Musique, s'il vous plaît. Joignons nos mains pour les saluer très fraternellement aux trois noms saints. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir. Excellence, Monsieur le gouverneur de la province de la Chopo, au nom de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel, et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu, dite Église Kimbanguiste. Nous avons l'insigne honneur de vous souhaiter la bienvenue ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, ville sainte, berceau du kimbanguisme, siège international de l'Église kimbanguiste, qui vous accueille avec ferveur, fraternité et amour. D'autant plus que vous dirigez une des provinces chargées d'histoire de cette République, d'histoire de Papa Simon Kimbangu. C'est lui-là même qui, dès le 6 juin, sur cette terre que vous avez foulée, avait dû être extirpé par un ange. Direction clandestinité, direction Élisabethville, et ce jusqu'à sa mort. En y allant, il est passé par la province dont vous avez la charge. Nous ne citerons pas les localités, Loa et consorts. L'histoire est abondante pour la ressasser en ce lieu et en ce moment. Votre arrivée ici est si significative que certainement ça sera une marque dans l'histoire et ça ne manquera pas de
d'être inscrit quelque part comme crucial et probant de la valeur qu'a l'équimangisme à travers le monde. Non seulement ici en Kamba où vous êtes, non seulement en République démocratique du Congo, mais partout dans le bassin Congo-Océan qui réunit l'Angola, la République du Congo, le Gabon, le Cameroun, toute l'Afrique et partout ailleurs. Vous voyez vous-même à quelle heure vous accédez dans ce temple, vu la charge immense que supporte sa divinité Papa Simon Kemangangani, ses conseils directs pour accueillir le monde entier. Et cela est pour nous un devoir immense de vous accueillir. De la même manière que vous êtes venus par la grâce divine en paix de Kisangani jusqu'ici en nous osons espérer que votre retour s'effectuera aussi en paix et que les bénédictions ne manqueront pas d'abonder sur vous-même, sur vos fonctions, tant familiales que professionnelles. C'est tout notre souhait. Encore une fois, merci d'être venu avec toute la délégation et que l'Éternel qui vous a conduit vous fasse retourner jusqu'à bon port, là où vous résidez. Voilà donc notre message du jour. Ainsi, Excellence, Monsieur le Gouverneur, nous vous prions de bien vouloir vous lever afin que vos frères qui manquent puissent vous voir et vous saluer. tokangisa maboko topesa lokumu na mokonzi na biso ya bole na komba tata moi Molimo Centre. Excellence, nous vous invitons sur cette tribune pour votre message. Sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, leurs excellences conseillers directs de sa divinité, chers frères et sœurs, Mbote Nabino, c'est un honneur pour moi aujourd'hui partager ces moments précieux juste après le passage de son Excellence, Monsieur le Président de la République, dans cette ville qu'il a reconnue officiellement en tant que ville sainte.
en qualité de digne fils et son serviteur dans la province de la Chopo, je me suis donné le devoir de suivre les pas de mon chef direct, qui est le président de la République, afin de passer ici, visiter cette ville noble, la ville sainte de notre pays. Je suis très content, ça valait la peine, surtout que la province de la Chopo, la plus vaste province de ce pays que je dirige, est au centre de l'histoire de Papa Simon Kimbangu Kiangani. Vous êtes sans ignorer que Papa Simon Kimbangu a été emprisonné dans la province de la Chopo et la cellule où était incarcéré Papa Simon Kimbangu jusqu'à ce jour est bien protégée par nous. Et tant de kimbanguistes qui viennent de partout dans le monde, une fois qu'ils s'engagent, ils ont l'obligation de passer visiter cette cellule. Je ne saurais pas ici exhiber tous les endroits où il y a les empreintes de Papa Simon Kimbangu dans la Chopo. La liste, elle est tellement longue. Dans le territoire de Isangi, dans le territoire d'Ubundu à Loa, dans le territoire de Banalia, en allant vers Bouta et tant d'autres sites. État principalement dans l'histoire de Papa Simon Kimbangu, je ne pouvais pas cacher ma province. Je devrais, au nom de mes frères et sœurs de la Chopo, passer ici et témoigner ces œuvres de Papa Simon Kimbangu dans la province de la Chopo. Et aussi rassurer sa divinité en disant que je suis très disposé d'accompagner l'église kimbanguiste dans la province de la Chopo. Aujourd'hui, tous les autres gouverneurs comme moi pourront prendre conscience et passer ici, dans la ville sainte de notre pays. Nous devons reconnaître ce que le président de la République, qui est le tout premier citoyen de notre pays, a déjà reconnu officiellement. Je crois qu'en mettant mes pieds ici, je ne sortirai pas sans bénédiction. J'espère bien que je serai béni. Papa Simon Kimbangu Kiangani sera avec moi et sera avec le reste de mon parcours et ma vie. Moi, je crois. Je ne saurais vous prendre beaucoup de temps. Ba tata, ba maman, Kiambo Tekienu, Kombo, Yabana Bachopo. Je suis très content de vous voir et je pars me préparer pour recevoir sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, un jour dans ma province de la Chopo.
Ne pas passer à la Chopo serait enterrer l'histoire de notre Dieu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Je vous remercie énormément. Je vous remercie pour l'accueil qui est réservé, moi et ma délégation. J'en resterai reconnaissant. Je remercie toute la communauté kimbanguiste pour l'accompagnement que vous m'avez à l'égard de notre président de la République, qui dirige actuellement le pays. Et la lutte que qualité Papa Simon Kimbangu Kiangani et le même combat aujourd'hui. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Vous serez tout à fait d'accord avec moi que notre pays aujourd'hui commence à reconnaître son respect sur le plan international. C'est là grâce à son Excellence Félix Antoine Tshisekedi, président. Voilà pourquoi, ici présent, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, d'accorder encore une longue vie et de lui ajouter encore les temps pour que son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo puisse accomplir sa mission pour notre pays. Le pays est menacé par des guerres, multiples guerres dans l'Est de notre pays. Les dieux miraculeux. Le Dieu qui a vécu, qui a gagné devant l'homme blanc, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Je crois qu'il ne va pas laisser notre pays être balkanisé. Sinon, ça deviendra nul. Nous croyons en lui et nous croyons aussi en vous. Bien que physiquement, vous allez devoir en public, physiquement, et surtout de l'air. Allant loin avec mon adresse et d'exhiber ce qu'on ne peut pas exhiber publiquement, et je choisirai réitérer mes remerciements et m'arrêter ici. Que l'Éternel vous bénisse, qu'il soit avec nous, qu'il nous accompagne durant notre trajectoire de retour. Nzambe atikala na bino. Mbote mingi.
Na komba tata mwana pe tata molimo santo tika biso banso totonda maloba minene tata moko na komba misato bole na komba tata mwana. Pour l'instant Faki Bobimana noté, tata gouverneur à côté de nos résidences. Quand vous allez prêt pour nous kende, on vous fera signe pour que nous puissions honneur à souk. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et tika nabiso ko partager ma pesel biso mukumba dans le cadre surtout ya misala. Mais avant ça, nous avons la présentation oyo abandeko na biso bapesameli mokumba na kati na lingomba tolandaki na mikolo misili koleka mise en place esalamaki ona apaki pe est ya mboka na biso ya Afrique, les 3 pays Malawi, Namibie, Zimbabwe. Conformément à notre tradition, ce qui bâtit mutuna isika akozwaka mbote soki azali na nkamba directement ya ye moko tata mokonzi ya bule par le biais ya papa conseil direct ou alors sur le terrain pa ekozalaka eluselemi tokobenga bango totala bango topesa bango mbote pe bamata likolo kwa ya kozwa 023 26. Décision wana ezali kotia une représentante ya lingomba, exceptionnellement une représentante, les mots est prononcé, dans les 3 pays que je viens de citer. Lingomba ezali kokota partout en Afrique malem. Et pas mi balé mi satu basangani na kombo na ngai nkolo na zakati na bino. Milimu wana tata Simone Kimbangu ngani alingi te babunga bazala abandonné. Okomona une dizaine, une vingtaine de pays boye. Maintenant il faut les organiser. Tu es là bango responsable. C'est pour cette raison-là que à partir de cette décision numéro 23 du 15 juin 2025 portant nomination d'une représentante de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu en République du Malawi, en République du Zimbabwe et en République de Namibie. Bokotuna ndenge nini ba pays mutumoko na utukoloba ba entité zali muke comme la personne indiquée a la possibilité na ba lien mingi na ba pays wana anglophone ayebani kuna mingi ba pesi mukumba akende ko vandisa pour un temps lingomba sur place akotisa mikanda na ba l'état
ezala officiellement reconnu sur place oyo olanda kuna na sima yetu moko tata mokonzi abule ayebi na yango attendu qu'il est de faire enregistrer notre institution religieuse en République du Malawi, en République du Zimbabwe et en République de Namibie, avec objectif principal de restaurer l'homme dans son état premier par l'évangile de Jésus-Christ, enseigné et vivifié par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu, dans les pays susmentionnés. L'urgence décide le premier est nommé représentant de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu, et JCSK en République du Malawi, en République du Zimbabwe et en République de Namibie, la révérende dont le nom pour ce nom suive. Il s'agit de la révérende Ukeve Espérance Mama Telema Ole Kaliboso Tomonayo Tobetele Maboko, s'il vous plaît. Protocole bon memaye on va installer kuna presse. Protocole, s'il vous plaît. Ça, c'était la première décision. La seconde décision, c'est la décision numéro 25, toujours du 15 juin 2026, et ça concerne l'association des papas kimbanguistes. Le chef spirituel, considérant tout ce qu'il avait considéré dans sa divinité, et vu qu'il était impérieux de nommer un nouveau caissier général de l'association des papas kimbanguistes, avait pris la décision suivante et nommé caissier général de l'association des papas kimbanguistes, APAKI en sigle, la personne dont le nom pour ce nom et prénom suivent. Il s'agit du révérend Mabengo Tavundu Faustin, révérend, là où vous êtes passé devant Touako Yambayo. Tomoni banso bandeko na biso oba pesa milimo kumba et pas union c'est que sala bango ekozala bango to pesa bango maboko po ete tâche papa pesi bango ezali monene biso nyozo za bango elongo na mabondeli na kopesa na maboko pe na kolingana tika ete to pesa bango mbote na kombo misato ya bule to yamba bango na kombo tata mwana molimo santo bote maboma ta likolo faki accompagner bango ba kozwa loboko ya ngoye papa.
Merci Faki. Tokoti n'a été ni dossier Misala. Mais avant d'y arriver, Tokotan a communiqué au cabinet à Pessi. Bon, Toko Limbo, on a pas na communiqué oyo. Communiqué à l'attention de tous les croyants et sympathisants kimbanguistes résidant, je dis bien résidant en Kamba Nouvelle-Jérusalem et ses environs. Papa et maman, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, le cabinet du chef spirituel et représentant légal de l'Église kimbanguiste vous informe que nous avons reçu la visite des hauts cadres de la société SNEL, Société nationale d'électricité, venus de la province du Congo central en mission officielle pour effectuer un travail d'évaluation de la consommation en électricité dans tout l'espace géographique de la ville sainte de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem. Ce travail qui va commencer dès demain lundi 22 juin 2026 les conduira à effectuer éventuellement des visites à domicile selon les nécessités, de manière à dénombrer les consommateurs et à envisager une meilleure couverture. Une planification de leur tournée sera rendue publique camp par camp. Il est par conséquent demandé à tous les résidents de les accueillir fraternellement et de leur faciliter la tâche dans l'accomplissement de cette mission importante. Tandis que le chef de camp et les chefs de quartier devront s'y impliquer en les accompagnant et en les guidant pour une meilleure accessibilité dans les quartiers. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Fait en Kamba, le 22 juin 2026, le directeur de cabinet ad intérim, révérend Tim Bampaka, Maurice Pasteur. Elingi koloba boye batata ba mama, tata mokonzi abule apesaki biso mokumba. Toza na masolo na batu ya Société nationale d'électricité batindami awa. Etindango ebandi na bango kuna na Congo central te. Ebandi wuta kuna na likolo na mokonzi ya mboka. Na tango tuzali kosakola ete Nkamba ville sainte ezali kobemela biso pe makambo mingi oyo kosenga musala mingi. Construire Nkamba, électrifier Nkamba, y mettre de l'eau potable nyonso wana etali liboso ngana yo kimbangisa avant de voir ailleurs. Tala lelo batindami baye komona Nkamba na etinda ya bakonzi bokende kobongisila bango makambo ya courant. Ils ont effectivement constaté une dispersion d'énergie. Bazana ba compteur na bango kuna ipaye utaka soki na inga soki na zongo bazana ba compteur de distribution ndenge bakabolaka. Bakomona na zone géographique moyo boye il y a une dispersion. Comptabilité na ngo ezali komona na clarté. Et biso tozali Nkamba o ezali na kaya kawan. Batindi bango ba comprendre qu'est-ce qui se passe, pourquoi. Balingi nde basalisa biso. Peut-être tant que la ville sainte, makambo nyonso po efesala na ordre, urbanisation, électrification, addiction d'eau potable, pe makambo bele banzela. Les tracés. Et quand on nous a expliqué que une cabine électrique, tant que telemiwana, et qu'on servir sur une distance de 500 mètres. Mais biso tala to comme ko déborder. L'hôpital to comme on a courant ils ont pas sur la montée to va nous se plaindre. Ba connexion sauvage et paille. N'a ba risque ou ya plus tard. Heureusement que nous sommes dans une ville sainte. Nous sommes c'est vrai protégés mais n'exagérons pas. Biso même comment que tous se protéger sur le plan bon mutu. Batali biso ba lobina biso poelele. Ah, tu comprendre dispersion d'énergie et pas les autres. Ata moi, biso nankamba to tika ka minda nyonso ipela. Ça c'est une réalité. C'est une remarque fondée. Ba minda na biso tika la kanango ko pela nuit et jour. Na ba ndako na biso
basali biso remarque wa. Voilà la disparition de l'énergie. Donc, banda lelo batata ba mama to panza sango, muvandi nyonso na nkamba. Wazali ko utiliser courant. Tongo etani, moi eye, boma minda. À l'intérieur, vous allumez seulement en cas de nécessité, au bimi, boma mouinda. Ezali ko impacter ba service na bango kono. Soki lobi ba télémili biso lobi ko bo futa, to bande ko ganga. Donc, discipline wana esengeli banda lelo to salela. Alors, lobi nde bako banda ba tourner. Bako banda tourner quand par exemple bako pesa programme. Ba comme la biso pena banda batala ndenge nini on est alimenté. To mona ngoma bete, to yamba bango. Basala musala na bo batindeli bango. Soki bakuti bakal bako sepela te tata mokonzi abule pe ako sepela te pe yemu to apesi bango ngitsa basala musala ndenge batindi bango. Donc, lobby bako bana musana bango, camp par camp, n'enge programme ko pesa mela. Po basa musana bango, ba évaluer, batala et logo nini bako ko bongisa. Masolo monsieur Tikali, pas bako pesa rapport qu'on a na hiérarchie na bango, bako yebisa biso qu'est-ce qu'il conviendra de faire dans l'avenir. Voilà, linga ki ke information yo, ingomba mobimba to yo kayango, to prendre dango en compte, to sa disposition sengili. Voilà, ceci dit, ezali ko kota exactement na musala otata moboza ezali ko senga biso mikole uti koleka to landaki e bisengeli atata mokonzi abule entité par entité pona nini totonga yelu seleni. C'est le premier devoir que oyo to vandeli aw ko sambela na ko sala batata ba maman circulaire oyo papa pesaki biso 006, il y a 23 avril 2026. Après ça, qui biso répartition, bah, contribution pays par pays, province par province, paroisse par paroisse, territoire par territoire. Nous, ils allaient moulaï, bah, après ça, qui biso ango. Naba montant oyo to sengi ko sala. Tous les responsables vous allez prendre biso vous allez publier même sur les réseaux sociaux. Vous allez na yango. Donc tout sali rapport récapitulatif na ndenge to sali mkolma. To ko pesa ba chiffre ba montanté mais to ko pesa ba pourcentage. Oyo nyonso pa imonso bazali ba ko yeba kete ngana sali malamuté. Basenga inga autant mais ngana pesika ka 5% ya monda batsenga inga. Muta ko mesurer échec naï. On ne cite pas les montants, ça relève de notre discrétion, notre gestion intérieure. On va parler en termes de pourcentage. Alors, mois d'avril, voilà où nous en sommes. Rapport provisoire pourcentage de la demande spéciale pour la construction d'un camp à Nouvelle-Jérusalem. Batu bazui 100% na oyo basenga kibango 100% donc bazana papa sengi mbala moko babongisi batindi commune mibale na paroisse moko. Commune de Kassavubu dans la ville province de Kinshasa, 100%. Commune de Makala dans la ville province de Kinshasa, 100%. Et paroisse d'Abidjan en Côte d'Ivoire, 100% de patient. Balandi bango na commune de Ngiringiri 70%. Province de Lualaba 68%. Commune de Bandalungwa 67%. Province Haute-Ouélé 66%. Commune de Limité 57%. Province du Congo central 53%. Province du Haut-Katanga 51%. Commune de Kimbanseke 45%. Commune de Bumbu 42%. Paroisse de Turin en Italie 40%.
Aumônerie, police nationale congolaise, 40%. Commune de Njili, 40%. Commune de Selembao, 39%. Province du Kasaï central, 38%. Province de Tanganyika, 35%. Province du Sud Kivu, 33%. Commune de Maluku, 33%. Commune de Lansele, 30%. Commune de Ngaliema, 30%. Province du Nord Kivu, 30%. Province du Kasaï, 28%. Paroisse province de l'Équateur, 28%. Paroisse d'Istanbul en Turquie, 27%. Paroisse de Sankourou, 21%. Commune de Mungafula, 20%. Commune de Matete, 20%. Province de la Tchopo, 17%. Commune de Kintambo, 16%. Commune de Senzo, 15%. Commune de Lingwala, 14%. Commune de Massina, 10%. Mokili Mobimba et belé ba entité tozanangwa a otangeka 35 entités ba pesi sur plus de 100 quelques. Donc au union c'est tangame wate jusqu'à présent 0. Ba tambusi pa union so bango bazali kolanda biso, nous relançons encore cette demande. Nous relançons cette demande. Date butoir na kanti pesamaki. Ça devait être le 15 juin passé d'ailleurs, hein, et c'est les cas déjà. Nous sommes énormément en retard. Donc, Tambousi, il pas ibine bon sozali. D'ici au moins le 8 juillet, vous faites quelque chose pour que Nyon se Sengamaki et comme la Tata Mokondiaboulé, c'est pour notre intérêt, c'est pour la construction d'un camp à Nouvelle-Jérusalem et rien d'autre. Rapport Oyo, Tolekisi. Misala mususu pesa mileki biso ezali mingi batata ba maman. Tolobili apaki awa. Apaki nafki ba pesil bango mokumba chaque début du mois, premier dimanche du mois, compétition ezali kozala entre biso batata na ba maman. Mois de juillet ekozala le 5. Mais à part bantinsani ya batata ba na ba maman oyo ekoyaka directement na nkamba ezala afiki ezala apaki bazaka na mokolo na bango ya kosala misala na bango pona misala oyo epesami na bango afiki toyebi te ezali mokolo ya misato tous les mercredis il est demandé na ba responsable entité ba simba ba mama te tango basali misala na bango yo pasteur communal oyo ya te pesa pourcentage nanga ezali te ya ba mama pona bazami kumba oyo nzambi tata molimo santo apesa bango. Le lenge moko papa eko bimisa mukanda aussi pour na apaki. La lettre date du 15 juin. Totanga kiango. Et l'obami était c'est ainsi na tankaka paragraphe et sengeli toyeba. C'est ainsi que le vendredi de chaque semaine est exclusivement réservé à l'association des papas kimbangistes apaki en sigle. À cet effet, toutes les recettes de cette journée doivent impérativement leur revenir à la Paki. Par conséquent, président délégué du collège exécutif, pasteur de la ville sainte de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, pasteur provincial, pasteur de la division unique ou de district, pasteur communal, municipal ou d'arrondissement, pasteur des territoires, pasteur dans les pays où il n'existe pas de collège, tout responsable de cette catégorie est tenu de respecter et de faire appliquer la présente circulaire, ainsi que d'en accepter sans tergiversation toutes ces dispositions. Donc, Mbouta Nyons Oyo, vendredi, Toti Kilango, Batata, Tango Basali, Ntinsa na Bango na paroisse, Pona Batata, Ezali Pona Paki. Kino Siko, Tozali Kozelato, Silisanda, Konabisawa na Kanfum. Kino Siko yo masuwa na biso na noyete. Donc tout déranger à pakité mokolo na bango ezala ya bango ndenge ba mama pe bazana mokolo na bango ya misat ndenge ba jeune ujiki bazana mokolo na bango ya mibale. Voilà cette précision que nous tenons à donner. Par rapport à ça, il y a l'AFKI. AFKI ba pesa mayaki mokumba et senga et tata mokondiabule pona ba ciment. Quantité de ciment, tata mokondiabula senga qui direction générale à AFKI
Soki bolala ki pongi bolamuka. Papa a rappelé yango lisusu. On en a urgemment besoin. Ba maman batambuse bafiki basengaki bino ba sac ya ciment quantité bino moko boyi ndenge boyokana na tata mokonzi ya bule bosala ndenge nyonso sengeli po ete basima wana oyana lumbango awa na nkamba Nouvelle Jérusalem. Ba flûtiste. Nous rappelons bantisani na bino pesameli bino ya liboso esili koleka oyo la 14 juin dimanche oyo uti oleka. En tout cas les résultats ils allaient mitigés, très mitigés. RDC dans quelques provinces à RDC sali, mais partout ailleurs en Europe aucun signe. En Angola pratiquement rien, au Congo-Brazzaville pratiquement rien. Donc Tata Mokonzi voulait rappeler bino pour se mettre vraiment en action. Le cola lelo déjà deuxième tinsane nous lelo le 21. Pas flûtiste. Yasuka oyo ezalaki prévu le 5 juillet to ramenango le 12 dimanche 12. D'autant plus que le 5 juillet par erreur to bosana gete tinsani apaki contre Afkezali. Donc dernier tinsani ya bino ba flûtiste au lieu de le 5 qu'on a le 12 dimanche 12 juillet pour laisser la place à Paki Nafki basala musana bango na mokolo ali dimanche le 5 juillet. Voilà toutes les précisions que nous tenions à vous donner concernant makambo ya misala. Dernier élément to lobela to profiter mokolo mo lelo batata ba maman ezali likambo ya communication. D'autant plus que j'en suis le responsable. Tozali kozala interpeller mingi na batu ya libanda. Ah, pona nini bozali kotika bakamba boy. Pona nini bozali kotika tinda mafinga boy, bozali kotika mafinga boy. Batata ba maman, faisons très attention. Biso nyonso tozali na ba pareil téléphone. Tozali na ba caméra. Nous sommes toujours des journalistes autoproclamés. Ezali malamu te. Ezali malamu te batata ba maman. Nous sommes espionnés, nous sommes suivis. Malamu susu awa, ça fait plusieurs années, tata mokonzi ya boule. Na libanda alaksi biso ba étoile vers 18h, 19h le soir. Atali biso étoile moko ezali ko briller makasi. Oye eza, botala étoile on eza étoile. Ah papa ezali étoile ezali étoile te. Tata mokonzi ya boule. Alobi na biso eza nango satellite. Eza nango satellite. Balingaka bamona makambo ezali na nkamba awa kasi bamona kango te. Tala privilège eza nango. Ya bomba kabiso. On nous surveille, on veut savoir ce qui se passe ici. Jusqu'à nous mettre tout satellite na likolo et surveiller nkamba. Tala révélation nzambe ezali ko pesa biso. Bon, maintenant on n'arrive pas à nous épier. Bakota kati na biso baye ba muzindo makambo na biso mais biso moko na buzoba na biso okamati téléphone na yo po yo monike okamati téléphone na yo tata mokonzi ya bula vandi o filmer ye na ndenge na yo. Vous n'avez pas été, vous n'êtes pas attaché de presse auprès du chef spirituel. Osa garde, osa surveillant, osa qui que vous soyez. Téléphone Isaiah, yo ça pour filmer papa te. Il a des attachés de presse qui ont cette charge là sur événement Isaiah. Nan filmer. Obimi peut aller au pandi na mukil. De quel droit? Mundele oyo atie satellite pour surveiller nkamba papa kangi misu na ye amona te kasi yo mwana ndako okamati image otindika na libanda po basaka na biso. C'est quel comportement ça? C'est quelle façon de faire ça? Alors nous voudrons vraiment y veiller très efficacement. Ce ne sont pas nos camarades. Ce ne sont pas nos camarades. Et on peut des égards, maman. Et le mot ya lelo, et tikali subangote, to koti na kati na mabota na mo. Ko sakana ba maman. Kosaka na ba maman.
Où allons-nous? Bozo Salanine, Batata Maman. On avait prononcé des sanctions contre un certain nombre de personnes. Notre travail est fini. O etikale yenzamba sala musanaye. Blasphème. Marc 3, 28. Oyo nyonso akoblasphème molimo santo. Bolimbisi ekozalate. Nabikeke oyo nabikeke zali ko ya bolimbisi ekozalate. Il est même porteur d'un péché éternel. Totanga na Bible. Ce n'est pas que l'église qui m'a inventé en haut. Papa Simon qui m'a dit que Biblia, makamunyo se boku zanango posa ko yiba botala na Biblia. Nyonso sa ko sakana molimo santo. Ekozalate na ike nabikeke nyonso. Il est porteur d'un péché éternel, sans pardon. Et quand ça nous arrive aujourd'hui comme Kokama, tout ça, mais c'est écrit dans la Bible. Tango ekomeli yo comme Kokama, tala na Bible makamunyo sanakati. Batu nyonso wana bazali ko sakana tata molimo santo. Bazali ko sakana libota li santo. Ba papa ko on se recte, ba maman nakati na ndako leurs épouses. Mais ils en paieront un prix cher. Ils en paieront un prix très cher. Tozali ko kanisa tata mokondiabule à Kotindako il bat en retraite. C'est pour observer les 4 murs de sa chambre. Mais les kambezali wana batata ba maman. Voilà 25 ans. 25 ans qu'il est là. Faisons très attention. Tant que sakola qui Première Guerre mondiale, yiki ekotaki na mokili, Deuxième Guerre mondiale elandaki après 25 ans. 1914, Première Guerre est tomboki. 1939, Deuxième Guerre est tomboki. Papa Simoki Mangu Sali, 25 ans. Un quart de siècle. Et nous sommes en 2026. 105 ans de cette église. Donc, biloko wana, toko répondre ba finga, toko teya ndeko teya. Toko kebisa ndeko kebisa jile malamu te. Tia bango na boloko non. Mais nzambe ko landela bango. Biso toko teya ndeko teya ba tika ezalili wana. Nous avons Bikambona Nzam, Zana Mouta Mukili Oyote. Voilà, en tant que chargé de communication, je tenais à préciser ça. Biso nyon so ba caméra na biso zali pona ko sala bisali laté. Désormais aux appemina ba papa au kangi ba makamoni bikangela en termes privés na ginsoeki to sepana nango souté. Vraiment to sepana nango souté. Biso moko d'abord na katanda ko to la discipliner avant que les autres ne nous respectent. Biloko nyon so ba bazako sakola kona bazo zilango wapi. Kasi biso ati otindi la bango yangote. Où est notre sérieux? Voilà, Batata Maman Limsa, avec le temps que j'ai appris en tant que responsable du secteur, dans l'Obéla Yango, comme ils allaient comme journaliste était, mais bisognon sont tout filmac, tout ça par téléphone. Et ce n'est pas bon. Voilà, dans Sengi Boulim ici, dans Ndengena a soulevé problème Oyo, très crucial, aussi d'ici Boye, dans Kombo Misa Tuaboule, Tata, mon appel Tata Molimo Santo, Amen. Na kombo ya nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi manso oyo kabine apesi biso tobongisa maboko totonda yango na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata ya mwana tata molimo santo yambo tozonga na bopesani mbote tangu tokobima libanda honneur ya papa sima ya honneur ya papa défilé ya faki naba ndeko na biso ba surveillant naba oyo nyonso babongisaki collier sambanza simanango 3000 francs pe tsinsani ya ba mouvement ndenge to peselaki par catégorie parmi ba oyo ba collier sambanza ezali pe na ba couturier
tangu tokotelemisa papa koreki bozala ya kobongama sika toleki pona bopesani mbote faki tomibongisa muzora kwa se mwana tata mwana velela tulombele kwa tata directeur du cabinet à l'intérim yembangisa unso no basalanga ku cabinet ya tata mfumo longo fulube unso no belo voandidi lutelama betumpangisa no mudi bondu tolo vana kembote faki Bika tokubikelo moko mbote mukumbwa se ye mwana tata mwana velela mukumbwa se ye mwana velela bambuta tulendele kutofwana musola kwa se ye mwana tata mwana velela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulube onsu nembele elama beto mpangizeno mudibondu tolovana kia faki bika tokubike no moko tovana moni miampasi mbote mukumbwa se mwana tata mwana velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwana velela bambuta tulendele kutovwana muzola kwa se ye mwana tata mwana velela tulwe kiva kikada kya ntsuka inthangu tutelemisanga sedieto twena kintwadi ye sedieto tata mfumo ambanza tata nluengisi tata nsongya nzila sinzidi litwa sisula mu Yerusalemi yandi mpe watambula mbebe ya kuzisonga ngasizi kia tata mfumo longo mfumo dibundu tangu za sobuke na wabinda mamukuma keke salo tulombele kwa sidi yetu tutela mana betu bana toa kufana kia mbote faki
Bika tokubikeno moko twavana sedieto kiambote mungu tata mwanda velela mungu mbwase mwana ye tata kutovwana sedieto tata mfuma mbanza beto bana bakutukulombelo bakafulu watusikidikisa tusamba entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wasi yo ntwadi ongitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tukwa kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pitata mulimo santu. Lelo tozali na mukolo na yenga. Oyo tata nzambe asengi biso ete topesa ngo mobimba epai na ye. Biso na lingomba ya tata molimo santu elobi ete totosa mokolo yango. Tolandi mate na biso ndenge bauti koteya biso bana na banzembo mabondeli pe oyo mama selo auti koteya biso. Na mokolo na lelo naloba oyo tozali kobimisa awa
munoko ezali ya ngai kasi maloba nde ezali ya tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani. Soki totali ngonga oyo montre batie liboso na ngai tokomi na 17h. Tokokomaka na ngonga oyo te kasi soki tokomi na ngonga oyo ezali na ntina. Tofandi na bapapa papa Kisolokele, papa Dialunga na pe papa Dangenda Kontima. E bandaki komona ete musala na batata eleki mingi. Ngonga ya kopema ezali te. Ya des fois biso bana tokende kosenga papa osali mingi wala mopema muke. Ata muke bongo zongel. Réponse à papa, surtout na papa Mfumalongo, papa Dangenda Kontima, dans 5 mois. Mbenza. Lelo bino boza komona lelo tozala musala ibele repo ezate. Kasi na mikoleko ya na bino ngonga kutu ya komela mwa mai ekozala te. Boko yeba moi te. Boko yeba butu te. Pwana nini na tango wana mokili mobimba mososoli mutu nyonso aza na posa akoma na Yerusalemi asenga azwa oyo aza na yango mposa na tango wana kondima ya bato kozala mpasi na ndenge nini oye kozwi papa te ndenge ye moko papa alobaki yango te kende kobondela na mozole osokoli na mai ya nkamba eta Nzambe asalisi ozongi na oyo ozalaki nango mposa ya solo tozali kosalela yango kasi tokomona ete ata mbote ya pamba loboko ya papa ya pamba na simba yango ezali komona na mokolo na lelo batata balobelaki yango yango ekomisi biso na ngonga oyo solo tokomi na ngonga oyo 17h passé mai ope maza kozela biso libanda ezali kasi esengeli nyonso tokokisa yango tango yo tozali na periode ya mvula te tozali na elanga ata tobimi ata ngonga nyonso il faut tokokisa manso ebongasimi mpona lelo ezali batata batikali kopesa biso bilaka toyebi yango emingi mpe bafandi na biso bayebi likambo wana yango mpona lelo ndenge nalobeli moko ezali ya ngai maloba ezali ya tata Molimo Mosantu lo yango tokobenga papa elebe aleka na likolo papa Simon Kimbangu Kiangani oyo maloba na ye ya lelo papa Mfumalongo papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tozongela likambo oyo papa Mfumalongo papa Dangenda Kontima alataka expressement mpona koteya biso chaussette ba couleur mibale ya mwindu pe ya bleu lelo oyo toza komona ete papa Simon Kimbangu Kiangani azali kowelela misala ya botongi Yerusalemi na kati na lingomba ya mokili mobimba na
kati ya lingomba ya mokili mobimba azali kowelela botongi Yerusalemi. Azali kotala biso nani mwana botosi, nani oyo aza kotosa te kasi aza komona. Nani oyo azali kotosa na kati na lingomba, nani oyo azali kolakisaka me azali nde kosala te. Papa Mfuma Mbanza, Papa de Alunga na Kiangani, makambo mibale abandaki koloba mpona lingomba, mabondeli pe misala. Omipesi na mabondeli kasi misala ozali ko sala te, wana ozali kotosa te. Omipesi na mabondeli kasi ozali kosala te. Misala oza na moyen te, oza na mbongo te. Tata Nzambe amona ngai. Esika okende kosalela misala, bapesi yo musala, yo okotine na masolo oyo esengeli te. Surtout awa tozwi ba telefone. Kasi olobi te oza kosalela Tata Molimo Santu. Oza kosala te, ozali kodistraire oyo balingi na bango kosala. Mbongo soki ezali te, misala ekotambola te. Yango bazali kopesa biso bikateli. Yo oza na yango te, oza kopesa songi na oyo alingi ne kopesa. Soko opesa yango kutu ezosala yango misala mosusu. Mbongo ya lingomba tango baza kopesa biso bikateli opesi gérance ya makambo nyonso kuna. Tata Molimo Santu pe aza komona kuna eza kotambola te, tokosala ndenge nini. Kasi yo okoti na songi na mutu oyo alingi ne kopesa, yo opesi ye songi apesa te. Nyonso wana eza kopesa retard na kati na lingomba. Yango maloba Papa Mfuma Longo, Papa Simon Kiangani batangeli biso ndenge kabina oti kotangela biso na bikateli nyonso bapesi biso na lingomba. Eza na Afriki, dirigeant, jeteki, apaki, afki, surtout afki, ba mama, sima na biso soki saki no ya sima, pesa cotisation esika, direction na bino ezali, pour sima wana, yango ekotongela biso, sanza longa, na bisika, ba pesa ki biso kuna na kavu, esengeli kotonga biso ba mama sima, suka ya versement ya sima, le 30 juin, na sanza oyo. Nyonso wana, yango de Papa Simon Kiangani aza koloba na biso ete, tozala bana botosi. Ye koloba ite ndenge Papa Diange na lobaki yango. Ngonga ya komela mwa mai ekozala ya kolukama. Papa Elebe na itinda Papa Mkonja Bule, Papa Simon Kiangani. Nini ezalaka na mukolo wana oyo Papa Diange na alataki chaussette de couleur mibale. Na komona Nzambe Tata Mwana Tata Molimo Santu
Merci Nkolo na ndenge yo pesi biso maloba. Ezalaki mokolo ya le 28 mai 1989. Tango wana batata bazalaki awa na 5 mois na nkamba. Toyebi ke tango ya 5 mois wana ezalaki précédé na accident ya bana jeteki. Kotiola kofinga ezalaki makasi penza. Et pas na papa Diagena surtout. Lozito to bonkonde ezalaki lisusu te moto akoloba kaka oyo ya alingi koloba. Tango ba papa basilisi awa bazongi na Kinshasa le 28 mai wana ezalaka pe mokolo ya vote. Papa lobi ke ministre nyonso to sa l'État okela ko voter bongo boyanda kwa Nzambe. Et na Kinshasa baki ministre nyonso to votaki très tôt le matin et puis to kotaki centre na Libondeli. Nkolo tango diso to koti na kati ya Libondeli wana e pesa melaki maloba na tata mokonzi abule papa diage na kontima tata molio mo centre. Tango ye adji maloba alobi botala nano ngai na lati ndenge nini. Bato nyonso to babani kotala tata papa toujours comprendre te mais moi si journaliste comme on est maman yeringa te papa aluna kadisi il a observé ma kolo ya papa lobi papa na moni olati chaussette bleue olati pe chaussette noire. Oui, maman Monga, effectivement, a comme appelé dans Centrafrique, à Kenya, Kobala, qu'on appelle dans Centrafrique. Maman Monga. Maman Monga, lobby, papa, yo lati chaussette bleue, na chaussette noire. Papa, lobby, oui, na lati yango nanko. Na sali yango exprès. Abimisi maloba, misatu ya bakas. Alobi, yaliboso. Nani akokani na Nzambe. Nani azali concurrent ya Nzambe. Est-ce que Nzambe akozalaka na concurrent? Surtout l'obité. Yami balé. Est-ce que Nzambe bakosilisaka ye? Yoko lobake yoko silisa Nzambe. Est-ce que Nzambe basilisaka ye? Surtout l'obité. Yami satu. Papa yekoloba. Toko kabola. Na lati chaussette bleue, na chaussette noire, potoko kabola. Mabe na malam, solo na lokuta, kongenga, mwinda na molili. Toko kabola yango, ndenge ezalaki na ebandeli. Toko kabola, bato malam na bato mabe. Bato bazali ko bongisa na bato bazali ko bebisa. Boye bazali ya molili na boye bazali na pole. Toko kabola. Pardon. Toko tanga kaka ba texte biblique. Ndenge nkolo pe moko tata mokonjabule alobi papa molio mo centre. Toko zongela yango développement. Et kozala mardi potent et ezalité. Toko tanga kaka toko laksaka ba chapitre. Liloba wana papa Diangenda alobaki le 28 mai 1989 na Kinshasa kokabola wana akamataki référence na Genèse chapitre 1 verset 3 à 5. Genèse chapitre 1 verset 3 à 5. Maloba wana ya alobaki nkolo Yesu ayaki kozongela maloba wana. Maloba ya nkolo Yesu azongelaki esika wana ya kokabola mabe na malamu batu ya bosembo na batu ya mabe. Nkolo Yesu ayaki ko rappeler yango lisusu na Matthieu chapitre 25 verset 31 à 46.
Matthieu chapitre 25, verset 31 à 46. Kolo Yesu aye koloba, maloba wana a rappelé yango lisusu. A rappelé yango pe l'Ancien Testament. Texte kaka ya mukuse tokotanga tokolimbola te wana ekei na biso mardi. Malachie chapitre 3 verset 13 à 20. Et si kawana tokotanga kaka me tokolimbola te. Makambo oyo tata mokonjabole papa Simon Kimbangu kiangane a rappelé biso lelo. Na Brazzaville a rappelé ki yango pendant 5 mois oyo a passaki na Brazzaville. Na 2023 avant aya koloba ke to bandi na zéro a rappelé ki maloba oyo nyos ya ko kabola. Lelo a rappelé biso yango lisusu tata mama tango za koyoka ba texte biblique oyo to salangele na mayenkolo azali ko développer azali ko lobela biso awo. To tangi yango na nkomo na tata mwana tata molio mo centre. Malachie chapitre 3 verset 13 à 20, 7 versets tokotanga. Mokolo oyo Yahweh akomonisa bosembo na ye titre. Mokolo oyo Yahweh akomonisa bosembo na ye. 13. Yahweh alobi boye. Bino bojali koloba maloba ya mabe po na ngai. Pe bojali kotunu. Maloba nini ya mabe tolobi po na yo? Tala eloko bolobaki. Kosalela Nzambe ezali na ntina te. Totosa mibeko na ye mpe tolela na miso na ye. Yawe na nguya nyonso mpo na kozwa bolamu. Kasi tozwaka eloko moko te. Tozali komona yango sikoyo. Bobele bato na lolendo bazali na esengo pe bato na mobulu bazwaka bolamu. Ata soki batomoli Nzambe babika kaka. Bongo bato batosaka Yawe balobanaki bango na bango. Yawe ati matoi mpe ayoki makambo na bango. Na miso na ye bakomi bankombo na bato nyonso oyo batosaka ye bakumisaka ye. Sima Yawe na nguya nyonso alobi boye. Mokolo nakolakisa nguya na ngai. Bato wana bakozala bato na ngai. Bakozala ekolo na ngai mpenza. Nakobatela bango ndenge tata akobatelaka mwana oyo atosaka ye. Boye bokomona lisusu likeseni kati na bato na bosembo na bato mabe. Kati na bato oyo basalelaka Nzambe, ba oyo basalelaka ngai Nzambe na ba oyo basalelaka ngai te. Ngai Yawe na nguya nyonso na lobi ete mokolo na nkanda ezali koya. Ekozala lokola furu ya moto makasi. Mokolo wana bato na lolendo mpe bato na mobulu bakozika lokola matiti. Ata eloko moko te ekotikala. Kasi mpona bino bato oyo botosaka ngai nakobikisa bino. Nguya na ngai ekobimela bino lokola moi oyo kongala na yango ememaka lobiko. Bokozwa bonsomi pe
bokopombwa na esengo lokola bana ngombe oyo ebimi na libanda na lopango na yango. Mokolo nakolakisa nguya na ngai bino bokonyata bato na mabe bango bakosala lokola poussière na se na makolo na bino. Ngai yawe na nguya nyonso moto na lobi boyi na nkomo na tata mwana tata molio mosantu oyo nde texte tata mokonzi abule nkolo bapesi poto tanga ba référence na Matthieu chapitre 25 verset 31 jusqu'à 46. Et puis pour na pena ebandeli ndenge papa diange na ye moko alobaki Genèse chapitre 1 verset 3 à 4. Nkolo totangi kaka ba chapitre po na tango nde mardi soki bopesi nzela nde tozongeli yango na kombo na tata mwana tata molio mosantu. Merci papa pasteur okoki kozonga na yo. Na yango tata mokonzi abule papa Simon Kimbangu kianga na sali biso rappel na mokolo na lelo tozala bana botosi pamba te soki totosi te na mokolo na suka bokabwani ekozala boponami ekozala na oyo totosi na oyo totosi te. Banzembo misato tata mokonzi abule asengaki ezali kaka na jeteki yango tokosenga jeteki po ete bokoka kopesa biso banzembo misato wana tata mokonzi abule apesi biso bokabwani ekozala na suka bakokabola biso oyo ekozala ke oyo totosi na oyo totosi te liloba ya tata molimo santo ya tata Simon Kimbangu oyo azali nzambe na biso. Tozali bandimi introduction esalamaki na papa mfuma mbanza papa dalunga na kiangani tokoyaka na Yerusalemi mabondeli pe misala tokoti na kati na lingomba tata molimo santo mabondeli ezali pe misala yango tozala bana botosi. Jeteki nkuikizi saluki ya nzambi tutambulili tukiti dukio sakana Emipikizi lusimbaka lukwikilu ukayanelena eno musaluka fumu lutomeneza ya misiku myase asiluleloloza ya nyolunda emipikizi lusimbaka lukwikilu lutomeneza ya misiku myase asiluleloloza ya nyolunda emikwikizi lusimbaka lukwikilu ukayanenena eno musaluka fumu lutomeneza ya misiku myase Saluki ya Zambi
ya mibale. Wana papa Fumalongo, papa Yagenda Kuntima. Sika Mbangu Kyangani
azali koyebisa biso na ntina oyo tomonani eke toza bandimi na ye. Azali koloba tulakisi toza bandimi. Kasi soki totamboli na ndenge yenge alingeli toyoka réponse na ye nzembo ya jetiki. Merci, Jeteki. Likebisi yangwana bapesi biso na tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu Kiangani. Tango yo soki kasi toza kotambola te na ndenge ye asengeli yango toyebaka ete kopona makoya yango tango yango oyo po ete onga na nzela na likambo oyo ekomisi biso bandimi mondimi ndenge batikaki biso na position ya bapapa bango misato ya bule na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo tata mwana tata Molimo Santo. Amen. Pika twakubike no moko twatonda lusia musu ye lusiku musu tutambule kwa tata Nzambi muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.
Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité d'un Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs d'un Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous. tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te, yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango, bino nde bakotya kimia. Baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino. Nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Alobaka be balobaka te tukokokisa biloko wana. Et bandit déjà monde fubalanda bayok kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Maman révérende Pauline qui elle aime choix, tozali na maman tozali mpe na papa honorable Makiona ndekuna na technique, tozali na papa Emani Mafo, tozali mpe na mama Marie Mafana mpe na kozonisa na bilili tozali komona tomoni papa Nardi nyonso na mpona kokomisa nauta nkamba yeluseleli ya sika. Mama ladi nazongisi elobele pene. Merci beaucoup maman Marie Ekoko ya Cheleka beteke na kese mingi na kilumbu ya bubu ya dimanche ina tome kota na kati ya temple tome kuwa maloi ya balete beto na mama Selo Mingombo Iyombo Jina anike choriste ya dirigeant ya Cheleka amete beto na Psalm 36 1 à 5 Exode 21 à 17 12 préceptes de l'église amebaka na Esaïe 59 1 à 8 Romains 2 17 24 ya Cheleka ametuba beto vwanda kaka na bisambo ya ngolo na kubatelaka bilembo ya beto pe kuvwanda mukwikisi ya Cheleka betoke na ngana toya kuvingilaka bopimi ya papa fuwa manta yile tome mona papa fuma manta amepima papa songe anzila yani na kapita ya Yerusalemu papa fuwa manta oye papa songe anzila oye kapita ya Yerusalemu oye le roi de Jérusalem oye
assuré lemekuwa mii muina ameimisa na jeteki sasa lemetuwa beto kabula bandimi yange na ya munu nge mundimi wapi ngekele na ndambu ya satana toka ndambu ya papa Simon Kimbangu Kyangani tukifika kusema Ahmad ya tawe hii ni telemani ya papa Manza, papa Sonia Nzila, papa conseiller direct ya papa Simon Kimbangu Kyangani na ya wana kaka ya kupama na kuvidia ka kembo penti tusu kembo na toke mingi awa nekutoki mama. Mwezi wa 6 mwaka huu tunao hapa kama Papa Simon Kimbangu Kyangani mukino ya papa Fumwa Mbanza mwili ya baba Fumwa Mbanza papa Nsonga Nzila tunasikia masauti kabambi wa baba na wa mama kuchaguliwa inakuwa wewe uko kote gani ya wenye kuwa wabaya ama wazuri kweli wa baba na wa mama tuko naenda pole pole tunasikia mimbo 3 kabisa wanatupatia kwa kuweza kuondosha ubaya katikati yetu tupate kujitenga kwa na wasiva ya kinise mwoko na chofa pole pole kwa kuweza kufika kumbele ya baba mheshimiwa mkubwa ndiye papa Mwanza.
Bikalo. Vulu kono kwa nikuka. Bungi a kuman. Lu sunjimuka. Kin. Kanama di. Mukuna kulantim. Bungi antitusu katata Rengis. Kabu bia binati bia bendele vala furuken. Dol. Bimbuka bia titus. Balwa kulumonto. Dol. Kumamanu anjaburu antitus. Bungi.
Badibala ni bitu vya kuja vita. Nini vitala ni tuja ni tuja ni tuja. Basalai baluma ba MSS ni la grande loi de l'India ni friti programme yoso qui va les choses boisandi. Tuji balonda. Nene jitu. Petu bosta badibala balonda la bitu vya kuja tulotu. Tuji yoso na bakupitanani. Voilà. Yeah.
tofongola nzela entre ma pied gauche le corps des dirigeants tozali wapi le corps des dirigeants côté la terre dirigeant banga ve zawa banga ve dirigeant banga ve dirigeant pied gauche flicky wow j'ai dit tozali wapi bana nkole yerusalemi kora yerusalemi oza entre dirigeant na bapied gauche tobananima spécial
Kolela mokolo nini ngai na kosepela nazali kimia nzambe nanga kolo tala likambo nanga bomoi nanga nyonso kolela se kolela mokolo nini ngai na kosepela nasuki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te kobosananga nasuki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te Obangola kinika ekopula ekomaki ekitoko Nzambe Obangola kilisa lesoso ekomaki ideke Okokipe Kobangola pesinanga ekoma esengo Okokipe Kobangola pesinanga ekoma esengo Ngai naleni Ikolo mayele basininga kolela mokolo nini ngai na kosepela nazali kimia nzambe nanga kolo tala likambo nanga bomoi nanga nyonso kolela se kolela mokolo nini ngai na kosepela nasuki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te kobosananga te tata nasuki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te Nzambe Obamona kinika ekopula ekomaki ekitoko Nzambe Obamona kilisa lesoso ekomaki ideke Okokipe Kobangola pesinanga ekoma esengo Okokipe Kobangola pesinanga ekoma esengo Ngai naleni Ikolo mayele basininga Ngai naleni Ikolo mayele basininga
nandima kufandana bino ilimbu ya bunzambe lana kakamala kunyanga ngengisa mwinda moyo mabombilia ngomungu kinayo kwete olonga Merci, coupé. Merci.
yo nakolinga makate ti mosala ibotali bwaki kati na lingomba na yo nakolinga yo nakolinga makate tina mosala ibwakisanga kati na lingomba na yo nakolinga makate
Masih
ngai nakosepela nasoki mayele nzambe na ngai okelanga kobosananga te kobosananga te kobosananga te tata nasoki mayele nzambe na ngai okelanga kobosananga te kobosananga te nzambe okomonaki ndika ekopula ekomaki ekitoko nzambe okomonaki lisala lisusu ekomaki deke okoki mpe kobomola pasi na ngai ekoma esengo okoki mpe kobomola pasi na ngai ekoma esengo ngai naleli ikolo mayele masilinga ngai naleli ikolo mayele masilinga
Bakangama na sa
nitwame basi yanunga unsukula inzamyame yakala musambasi sadila ula nitwame basi yanunga.
Nakomituna katanyisi nzambe eloko nini oyo satana inolandakana tunambela naibo moto ya pamba alingi kotika ngai kimia te yango nabeleli yo nzambe na ngai nzala pene na ngai sumokana ecambe ayela ngai kotika ngai nafukamili boso na yo nzambe losangola sabona lomosani na yo ngezali na yo ngezali na yo sabele mafanga yo kambela nanga nafukamili boso na yo losangola sabona lomosani na yo ngezali na yo ngezali na yo sabele mafanga Kolela mokolo nini ngai nakosepela nazalaki na nzambe nanga kolo tala likambo nanga bomoi nanga nyonso kolela se kolela mokolo nini ngai nakosepela nasuki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te kobosananga te tata nasuki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te nzambe obongolaki ndenge ekopola ekomaki ekitoko nzambe obongolaki lisala lisusu ekomaki ndenge okoki mpe kobongola pesi nanga ekoma esengo okoki mpe kobongola pesi nanga ekoma esengo ngai nalemi ikolo mayele basininga
Say
makufandana bino ilimbu ya bunzame Lana kaka malaku nyanga ngingisa mwinda moyo mabondili ya mungu kinayo kwete olonga Salamu salva pesio oko kende liboso Soego ikisayo mikiti sako tumbwama Salamu salva pesio oko kende liboso Sa
Tusawa Okungwa seye mwana ya tata mwana vila Tata kisono kele Tata delungana Tata dengenda kuntima Zambi sa tatu sa mlongo sa venela Mzambi mosi Tata simoni kimbago kianga ni pevi an longo saris Otule mfukila Kadibetu tubanko me maso Tuwino kuntangulo yang kanda Nzambi Limao tunu mafai kidingi mungkanda kwa nlongo Endinga ngetata Nzambi petule niyo Ngevotangu ifweni Mpasi voto solwa Votu wavu vile de vovevwa tunavevwa Nsadi miambote ya nsadi miambi Tangu ifweni mpasi voto munukwa Kutufungela ni makasiko Kenda sabu sena zambandu kambandu Tusadi ni pesanu Tangu ifweni mpasi voto vambana Beto tuvambananga yebeto Sikilike sa mafueni musikila Evempo la mafueni muvempoka Bona sueka yenu selemi yenvivu media Yemandongo makunda nga mu yenu selemi Beto pe kutuvila kanandiko Bobotago ifueni pasu voto vambana Wenda yemwana kumosi Votulweki muluvuvamu Muntu vanavinga kiachwani Katuna kodwa mufuka mako yekuvutulila funda na matondo Muzola kwa geto se mwana itata mwana vila Enzambu zange mfumu wetu Yesu Kristo Yozola kwa mtata Nzambi wase Yontwadi wa mtata mwanda wa vila Bika kwa masikilanga mnaitutu kwa ilevu Se ya mwana chata mwanda wa vila Amen. Mukunda Kulatin. Na komo ya Nzambe tata ya mwana petata molimo santo Nous allons na 3 catégories de publication Awa tokobandela na ba mouvement Oyo bokolimbisa biso tobengi ba ordinaire C'est-à-dire ba bunda suki na banani Kuna na ba Koreki Deuxième, Kaki. Troisième, Yerusalemi. Quatrième, Ajax. Puis cinquième, Fareki Bakole. Tokei na baflitiste. Pipitre. To partition et bimi à liboso. Ezali alito. Balandi Bango, deuxième basse, troisième percussion, quatrième ténor, et cinquième soprano. Alors, le grand duel, Oyo et Sagi Saki va pied gauche, dans la grande chorale des dirigeants, ba Oyo. Batuti baninga ezali la grande chorale Ona poko ya leo usini siboye poko ya tata mwana petata mwana Dirigeant boye baka été à gauche baza mukai